Yenge na biso Yenge na babundi ya tata Kimbangu Okoti Toza kokota na loyembo na biso Iboso ete tozwa mupaya na biso Azali susu mupaya te koko na biso kipulu oyo tokokabola sije munene oyo apesaki biso yango toza kokota biso banso na loyembo oyo Yenge koko kipulu esika bozali toyebi ete boza deja ya kobongama tokozwa bino na nzela ya WhatsApp tokota topesa bayenge Gonzaka Luzeiko Tatwe Tata Kimbangu kuboloko Mavu Matatue Toto Suka zezi suka Gonzaka Luzeiko Papa pana ba mama Tokota Bakoko Banengwa Tokota Yala mza ya mvimba Toza kozela bandeko tokota Topesa bayenge bana ya ntemo kia kwanza esika tozali na mokili mobimba Tokota Tokabola Totinda lien na ngulupa na biso ya WhatsApp Tobenga bandeko na biso Buluzi ya bandombe Anungini Yala muza ya mvimba Buluzi ya bandombe Yewe wana nasima Agoyala muza ya mvimba Ke yala Kimbangu yala oh yala yala Yenge koko na biso mabiala matondo Toza kozwa koko kipulu kalate Muza ya mvimba Mbuluzi ya bandombe Anungini Muza ya mvimba Ke yala Bangu yala yo yala Ke yala muza ya mvimba Ke yala Bana tata Kimbangu tosepela Bana ya mbuluzi Bakoko nyoso ya mokili mobimba Bana oyo bazongeli kibokoko na bango Tobatela esengo Saya mvimba Alongi na ye Nani wana alongi ye Bakoko banungini Buluzi Kimbangu anungini ye Alongi na ye Alongi Alongi na ye Alongi na ye
esika bozali tokanisi koko kipulu pe akoyanola na mbote na bino to losako na bino inaye alongi na ye alongi na ye alongi na ye fumu kimbangu alongi ye abaloli masolo azongeli masolo na ye kolo mokili hehe oboyi bakoko fimbwa kekele hey oswani na Kongo nzala na libumu ingeta mfumu mvuluzi kimbangu alongi na ye kaka nde tozali kozwa mbala moko koko kipulu po ete tokota penza na masolo na biso sije munene apesi biso eza kobangisa tokoyoka yenge koko kipulu esika bozali yenge mama kungu pe bandeko nyonso ya lisanga te mokia kwanza pe bandeko nyonso bazali kolanda biso ya bamasanga ndenge na ndenge pe bandeko nyonso ya mokili mobimba batata bamama bamfumu bayimbuka bana mitie mibange pe bampaka moseka pe mongali donc nzamba bakoko azwa lokumu mpona mokolo ya lelo akamba biso na manaka oyo tozali na yango mpona bato mwindu nyonso bakundula lolenge kani bomoto na bango etambwisamaki na eleko ya bakoko mpe yango ezali kosenga biso tozonga na lolenge wana malgré ekozala na badevelopement na baévolution ya vitesse ya chaque génération mais baprincipe de base ya fondement oyo ezokopesa début ya makambo nyonso esengeli torespectaka mpona tose retrouve na voie ya malamu donc liloba ya nzambe bomwa ya seko oyo bakoko na biso ekotikala seko na seko ingeta tokanisi boza koyoka ye moko koko kipulu toza na bango waninye bongo ndenge kaka tobandaka tokopesa bino kaka maloba boko belela nzambe ya bakoko pe baloyembo na biso oyo toyembaka ya adoration ndenge kaka bobongisi na manaka nde tolekiseli bino maloba pe tokozanga te kopesa bambote na koko na biso IKM kombo na bino pena toyebaka te bokatakata ngo me tomoni keza bino topesi bino bambote esika bozali pe tozosenga na bino ete bokabola boinvite pe bandeko na même na page na biso kaka wana ya Facebook tozali tokabola totinda lien na bandeko tokota po eza makambo ya motuya pe toza pe koloba na bandeko ba oyo baza kolanda pe biso po na ba commentaire totangaka biso tolobi toza kosala musala na biso moto moko ayaka kokondane mutu aloba kocontredire maloba o koko kipulu soka lobi yo kopesa oya yo biso toyebi bakoka biyambo baza boye bobandi kopesa bato neti ba leçon te koko kipulu soka yebaka makambo otembela azosala ngo te mbe azoloba ngo te lokola yebi yango aza kotalisa na biso kita biso bato za koyamba yango tozwa ngo soki tondimi tosalela soki pe tondimi na biso te totiki pembeni po toyebi na biso ke kongole aza na efila mpaka mutu atembe andimaka neka makambo nyonso te me lokola tozokende na Kongo ya sika miso na biso nyonso bakai oyo ekai eza na bamiso na biso nyonso ekokwea biso nyonso tokokota na ntemo miso ekofungwama mpenza pe tokolamuka tokokoma tokoloba liloba moko po kuna baconfusion oyo ekozala lisusu te me ya koyaka na kokondane c'est comme si yo komi nde yango wana ya malamu oyo ndeko alobi yango wana te donc bandeko penza tosala la part des choses donc so okei okoti na bainformation na ba France 24 okei na TF1 na TV5
bapesaka ba information wala bapesaka tango sopeza nango ya lokuta mais lokola eza musala na bango basali kita biso soki tozwi to vérifier yango par-ci par-là to confirmer mais soki ezaki yo tozo loba bino pe kuna bato bazokokoma bazotia ba commentaire neti ya bango nde eza yango wana penda eza tobetana mabaku te tokomi na tango oyo esengeli toyoka nde mingi koyoka mingi po tobungaki pe ta mulai koyoka mingi yango ezokolisa biso toza kokola mingi tango toyoka bandeko baza koleka koko kipulu donc professeur biso tolobaka ya université bango nde baosimba masolo pe na Kongo asika na bapokwa nyonso tout donc farde na sali peka tokende ozwa penda mateya po tokola na yango wana kalika mutolingaki koloba bolimbisi na bandeko bao boza kolanda biso pe bao bokolanda sima nde tozala penda na bokebi na tango oyo tokomi matondo koko kipulu tozongiseli bino maloba pona komema biso na losambo pe baloyembo pe kokota na sujet na biso ya lelo matondo matondo mingi ezali esengo mingi ndenge tokutani na ngonga oyo na pokwa oyo eyingeli zamba bakoko aza na biso yango tobandamanaka na biso tokoyemba quelques chansons mpona kokongola mokolo ya lelo ekambama to mpe ngoka oyo tokomi ekambama na kombo ya nzamba bakoko abatela biso nyonso na baye oyo bazali sur place na baye oyo mpe bazwi tante ya kolanda biso mais bakozwa mpe ka temps parce que bakokuta bavideo oyo ekotikala na kati ya continuité ngeta iloba ya nzambe bongo ya seko oyo bakopona biso ekotikala seko na kombo ya nzambe komutulendo ya mbanzazelela mpona mokili mobimba oboyi bakoko na biso fimbu ya tekele oswani na kongo nzala na libumu tala bapasi na bitumba mpe minyoko na mboka nyonso ya baindo mabenga kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza tala bapasi na bitumba mpe minyoko na mboka nyonso ya bakoko mabenga kolandalanda kaka biso na nzambe nde elongeza imbango mobikisi mokili mobimba kumisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga mokili mobimba kumisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga tala libotaneza konyokwama moyindo poyo tikaki nzambe ya bakoko tala nyonso zongela nzela bakoko bomo ya sekoyo tala libotaneza konyokwama moyindo poyo tikaki nzambe ya bakoko tala nyonso zongela nzela bakoko bomo ya sekoyo kozwa imangu mobikisi mokili mobimba kumisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga mokili mobimba kumisa baso bandimeli nzambe na nguya lolendo kembo nzambe kembo yokolinga wananukaki yo na molili buji na maboko wanamonaki yo te muyengali na mangengenge natali na muli mobikisi nanga loku mwanani loku mwanzambe nzambe abakoko nzambe muzalisi matondwa nani matondwa nzambe nzambe abakoko nzambe muzalisi ikatoyembela nzambe abakoko nzambe muzalisi nzambe abakoko nzambe atonda na nguya nzambe mozalisi matondwa nani matondwa nzambe abakoko nzambe muzalisi naye bandeli ya mokili liloba ezalaki nzambe lelo ekomi mikanda nga na lela kongo bato ya mokili baboyi koyoka kombo na nzambe balandi ekeko ya yezu mawa mingi nga na leli la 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 ye ya kongo nga na leli la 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 ye ya kongo liloba ya
ya nzambe bomoi ya seko ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzambe nzambe ya kungu onya shongo mbidi mukulu ngana leli la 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 ngeta pepe ya kungu ngana leli la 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 pepe ya kungu bidi gangambi moyo watendelele wabakambwa beto kashidi watendelele ngana lelyo la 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 pepe ya kungu ngana leli la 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 pepe ya kungu Iloba ya nzambe bombo ya seko ya bakoko na biso ekotikala seko na kombo ya nzambe ole kumu nzakumba elili mukulu ngana leli la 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 ya kongo ngana leli la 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 pepe ya kongo Kimbangu wiza mupeva kongo wiza watu sadisa mupasituni na wiza Kimbangu wiza mupeva kongo wiza watu ngeta mupasituni na Kimbangu wiza peve ongo wiza watu sadisa mupasituni na wiza Kimbangu wiza mupeva kongo wiza watu sadisa mupasituni na Kimbangu wiza yeye buluzi wiza watu sadisa mumboloko tuni na ngeta yeye buluzi wiza watu Kimbangu wiza watu sadisa Kimbangu mvuluzi ngempeve ya Kongo ngeta peve Kongo ingeta Papa Ndoi na biso Nzuzi George tobele la tata Kimbangu beva Kongo ya kosalisa biso bayenge na biso toza kokota Buluzi Kimbangu wakanga masambu ingeta toyemba na koko kipulu elongo mama na biso sila toyembe elongo mavanga mame aiye siwa mona yo mavanga mame sukula mavanga mame aiye siwa mona yo ingeta ndeko na biso dita divinement esika bozali toza kolanda banzembo elongo na koko kipulu toza koyemba elongo solo te solo matondo nzambi mpungutulendo ya mbanza velela nzambe ya Mbuluzi Kimbangu tobeleli yo na kombo ya bakoko nyonso ya peto ape tobeleli kombo na yo kombo na nguya nyonso na tina ete okabela biso e okabela mabota na biso banso ya mokili mobimba oyo tosili kozanga pambola biso nyonso kabela biso oyo ebombami na kati ya ngenge na biso mpona tosala na yango misala ndenge na ndenge oyo bomoto mpe bomoi bwa biso ezalaka na yango mposa butu mpe na moi mpe ntango nyonso tombola manaka ya ngenge na biso
pona tokutana na bolamu ya libela na libela pamba te koya na biso bato kati na mokili mobimba etambolaka elongo na ngenge ya ngonga na ngonga pona tosepela na yo nzakomba elongo pe bomoi na bomoto bwa biso evanda na kimia kati na mokili kati na kimia bomoto pe bomoi bwa biso bato kati na mokili esengeli na kombo na yo ntango nyonso mpona toboya mabe pe tosala malamu oyo ekopesa biso pole ya bisengo ya libela na libela pamba te okelaki biso bato na kati ya mokili mobimba mutu na elembo na ye mimonisa na kati na biso mpona elembo ya mutu na mutu emonisa misala na yango mpona bolamu ya mokili mobimba tobeleli yo na kombo ya bakoko na biso nyonso oyo babandaka mabota na biso banso ya mokili mobimba na nzela ya minzoto ya mbotama ya biso bato na kati ya mokili mobimba pamba te okelaki ngenge na kati ya bomoto oyo okabelaki biso uta boyei na biso likolo nse mpona kolongola mawa na kati na biso bato na ntina ete pe na ntina na koyeba kobongisa bolamu na biso moko bato ya lelo pe ya baye oyo bakoyingela nsima na biso lokumu na yo nzambi mpungutulendo ya mbanza velela elakisama mpona mokili mobimba na kombo ya bakoko na biso nyonso ya petwa oyo banyokwamaki mpona biso bakitani na bango tomona nzela ya nkembo na nzambe ya libela na libela bokasi ya pasi nyonso bakoko na biso bamonaki etombola manaka ya bangenge na biso bato na kati na mokili mpona moko na moko na biso asimba bolamu ya bomoi mpe bomoto na ye na maboko elikya na biso ya ntango nyonso ezali bino bakoko na biso ya petwa pamba te botikaki bilembo ya nguya oyo ekolakisa biso nzela ya bosembo na nzambe ezanga suka mpona tosepela na manso mapesamelaki biso na nzakomba mpona bomoi mpe bomoto ya bato banso ezwa ngonga molai ya bovandi na yango na kati na mokili mobimba na ntina ete tokokisa mokano ya bitinda nyonso ya nzakomba oyo ebombama na kati ya bomoto toza nango matondo mingi na bakoko na biso nyonso oyo babandaka mabota nyonso ya mokili mobimba pamba te bozalaki na bolingo ya bondeko ya bomoko ya kotonga mabota nyonso mpona bomoto na biso bato ya lelo emonana na kati ya mokili mpona tokilakisa mobimba na bino kwata na kati ya mokili mobimba mpe bayeba koya nsima na biso mpona bakobayenda na bisika biso tokosukela mopepe na bino ya peve ya kongo epetola mpe esikola bomoto mpe bomoi na biso mobimba mpona toyamba manaka ya ngenge ya sika na ntina ete tosala na yango misala ndenge na ndenge ya kotombola bolamu ya mobimba ya bomoi mpe ya bomoto ya bato banso ngeta pole na yo nzakomba etambolaka na nzela ya kongenga na sanza minzoto moi mpona kobengana mbindo kasi petwa na yo eyaka na mopepe na mai mpe na bikela mobike oyo okabelaki biso uta boyei na biso likolo nse okelaki minzoto ya mbotama to mpe ya ngenge ya manaka ya mbotama ya bato banso kati na mokili mobimba mpona kotambwisa manaka ya ngenge na biso mpona tokutana na bolamu ya bomoi mpe ya bomoto na biso ya ntango nyonso pamba te minzoto ya mbotama na biso ekangama na milimo ya bato banso mpona kolandisama ya manso ya bomoi mpe ya bomoto bwa biso tobeleli yo nzakomba na bokasi ya bilembo nyonso ya likolo na nse mpona kobatela mpe kobomba manaka ya ngenge na biso liboso ya bato mpe milimo nyonso na soloka mpona tokutana na nyonso oyo bakoko na biso balobaka mpona mobimba ya bomoto mpe ya bomoi na biso bato ya lelo pamba te balobaki yango polele ete minzoto ya mbotama ya bato kati na mokili
ezali kotombola manaka mabomba nyonso oyo etami to mpe oyo ebombami okati ya nzoto kati na epinda na nzakomba matondo mingi na nzakomba mpona bolamu nyonso okabelaki biso mpona tozala na yo elongo ntango nyonso pamba te nkembo na yo nde nkombo na yo nde nguya elobi ko mpe mapamboli nyonso ya kozala na biso bato kati na mokili matondo mingi na bakoko bwa biso nyonso ya petwa pamba te bozalaki na mobimba ya nzambe na kati na bino tina yango wana tozali na ndingisa enene ya kopesaka bino lokumu ntango nyonso elongo na nzakomba na misala kitoko bosalaki mpona bolamu ya bileko ebele matondo na mbulusi mbangu likunzi ya bomoi bwa se po oyo alongokiliwa etikala se bongo mpona mokili mobimba ezali esengo mingi ndenge tokutani lelo te tolobi ntango tozolobela bokoko to mpe tozolobela culture donc na kati ya culture fo toyeba ke ezali lolenge donc ensemble ya mobimba ya balolenge oyo nzambe apesaki kozala ya bakoko na biso to kozala ya bato mwindu teke apesaki bamidele baza na lolenge na bango biso bato mwindu mpe toza na lolenge na biso lolenge oyo bamidele basali wana ezali bakoko na bango nde bazwi na kati ya badescendance ya bahistoire oyo bango babeti biso mpe po toyeba sikoyo badescendance na biso oyeba nde ya mokili batambolaki ndenge nini façon oyo bamitambwisaki yango wana nde véritable lien na biso oyo bandozongisela biso bénédiction de retour to mpe bandozongisela biso barevenir ya babitoki nyonso oyo bakoko babimisa to mpe oyo biso tozobimisa kasi loko badevie mokili lelo oyo tozokuta biso na barevenir wana te barevenir wana ekomi détourne na bato ya misala mabe yango lelo topesaki sujet tozolobela makambo etali ntina ya liwa to mpe définition de la mort mpe oyo tozokobenga lokola déplacement ya monde spirituel donc lolenge ya kokende ndenge moto ase déplace po akende na monde spirituel parce que bato bazokobivre na confusion bato balobi soki moto akufi ake paradis lola mais totali na bachrétien nyonso africain ata moko na bango te apesi biso suite ya bisika bazokende banda na bapaster baster oyo tobenga bachantre na bachanteur oyo bamusicien chrétien bato wana nyonso basango oyo baabe bacardinal oyo balati batitre wana ya bato mwindu so tobandi otuna bango ke malula bandaki enda ti lelo na ayebisi biso place akoma te yateyaki évangile européenne mpona koyebisa bato bandeko na ye ke un jour totika mabele tokende na paradis ok concept wana bakoko na biso bayeba yango te bakoko na biso bayeba ke avant toya na kati ya mokili tozalaka baesprit wana nde nzambe alatisa yango corps physique oyo tozomona e corps physique wana esalamaka na canal ya rapport sexuel ya papa na mama eke rapport sexuel ya mwasi na mobali nde ezokofabrike corps oyo toza na yango corps eutaka na mabele te malgré soki moto akufi corps wana ekokola ekoma putulu mais putulu wana ezali différent na mabele parce que putulu wana babenga yango matière première dominante. Cela veut dire, si on va dire que bakosaki moto mwindu ke touta mabele tozonga mabele après bango baye se contredire lisusu ke okoko na bango elinde na monde entier ya zonga mabele te alimwaka bongo biso toye koyebisa bango ke wana ezali mensonge parce que biso oza na bakoko na biso ebele oyo balimwa sante bakufa toza na bakoko na biso ebele oyo se disparaîtra c'est-à-dire dire na ebande ya mokili oyo ezalaka nde tozomona lelo teke moto akufa alala to bando kolela ye na ebande ya mokili moto azalaki na puissance ya kodevoile secret oyo ebombami na kati ya banasire seke nzambe apesa ye bapermission oyo moto akoki kose compose na kati ya banasire akochange corps mpona ake kovanda na planète mosongolo nde tomona ye koko mbengu akendaki kovanda na kati ya mai c'est-à-dire azalaki motu lokwa nga na yo mais esprit na ye wana ezalaki deja esprit ya mai bayaki kodepose yango epai ya motu aza physique lokwa nga na yo apres azongi susu na kati ya mai mais corps oyo azovandela na kati ya mai eza différent na corps oyo avandelaki na mokili eza lokola kokongeli yo na ankotaba aza mobomo ye moto akota na fleuve congo kuna na ngambo ya mangengenge esika tourbillon ezalaka esika oyo oyokaka ke
bande koleka na bamasuwa bande kobwaka bamakasu bande kobwaka babilembo wana koko wana azali oyo tozobenga lokola mobomo lokola koko nyangaka kokulaka akota na mai ya parki talonga mpona koprotege parki parceke bamindele bande koya koexploite biloko na biso na lokoso ya kokende na yango na mikili ya Europe pe lelo oyo bakoko wana basilikaki bakotaki na kati ya bamai mpona kochasse bamami wata nyonso parceke bamindele bayeki na besprit ya basirene wana kotala bamai na biso mpona badevoilaka to mpe badetektaka bamatiere premier oyo ebombami na kati ya bango bato bango na facilité kesela na bamboka na bango ne bakoko na biso mpe mosusu oyo bazali na baconnaissance secrète des esprits divine basekomposaki bakoti na kati ya bamai pour chasse tous les esprits oyo bande kopesa révélation epa baeuropéenne mpona bapie babomengo ya bamboka na biso elingi olobake mpona makambo etali nde tolobi ya tozoloba ya définition ya liwa mpe déplacement ya monde spirituel veut dire eza na différence entre paradis oyo baeuropéenne bazokopesa biso bakona biso bayebele makambo wana te bakona biso bayebele paradis eza mokili oyo bapesi esika tozokomona tous les bien-être ezali na kati ya paradis wana ezalaki esika oyo bapesaki mutu adevelope to mpe ademontre mabombami ya nzambe oyo etiamaki na kati na ye me na makambo etali définition ya liwa bakoko batikaki na secret ya livre des morts balobaki mpona koyeba définition ya liwa esengeli na biso toyeba bisika oyo toutaka mpe mission ya boyei na biso bato na kati ya mokili pamba te bikelamu nyonso oyo ya mokili mobimba tozomona ekelama mpona koakompagne biso na parcours déterminé de la vie teke bakoko balobaki deja ke mpona toyeba définition ya liwa biso iko toyeba nano bisika nini toutaka yango tobi ke toutaka na bamonde spirituel epai ya nzambe nde toye sikoyo na mokili mpona to exercer mission ya nzambe avec parcours déterminé après parcours déterminé nde tokozonga suku esprit tozongi koto toutaka koto toutaka wana bakoko badefiniraki yango tokoyoka awa na makambo oyo tobi biso tozoloba awa biso bato tozali lokola bambuma nzete tokendaka mpe tozongaka yango wana bakoko na biso balobaki ete les morts ne sont pas morts donc biso bato toza mpeka lokola bambuma nzete olemanga obwaki mokokoli yebaka ke moi ya kosala mosala nango parceke na kati ya moi aza na baénergie oyo esengeli nga nao toyeba nde énergie wana ekoabsorbe liquide ya noyo ya manga wana oyo obwakaki eséché apres nde ekotetukaka si ya fécondation de la ligne seke nature nyonso to ekelamu moko nzambe atikaki eza na misala na yango yango tolobiaka biso bato tozali lokola bambuma ya nzete tokendaka mpe tozokaka yango wana bakoko na biso balobaki ke les morts ne sont pas morts mais bango kuna balobi laisser les morts enterrer les morts mpe bakosi bato ke soki moto akufi ate libela mpona nyonso wana basala badétournement ya korekipera milimo ya bato batiango na baemprisonnement mpona bautilize bango sikoyo na makambo na bango personnel biso bato toyaka na kati ya mokili mobimba na force énergétique ya argent blanc ya moi force wana ya couleur argent blanc moi wana yango wana nde motu ezali kopesa biso coloration de la peau ezokokolore na suki na biso ezokolore na misu na biso babengi yango mélanine ezali énergie ya moi conserve na kati ya nzoto na biso ezokosala makambo etali pigmentation de la peau so motu mwinda ebideli ya koexploite l'énergie atako moyekola sikoyo étude ya baénergie ya moi ebombami na kati ya poso na ye epai ya mundele nzoka mundele na motu mwindu mokolo melanine eza motu mwindu melanine na to moko ya moke akokani na biso te yango mona akosala baproduit ya koinfluence biso tochange baposo baproduit oyo eza na baside ya makasi ezokosisa bato bakushi ya poso mpe bato wana bazokokoma faible mwaye bomoto mpe bomoi na bango etambo na réalité ya nzambe eza te mpo basali babiloko ya clonage Thomson omona 16 place tala mbisi moke biloko ekomela bien te soso basubi batonga bakolisa yango mbangumbangu na délai déterminé ya période na saison te tayabedi bango nde babuki mibeko ya destruction po bakomolesa bato siko biloko ya mabe oyo eza aproprie te na nzambe biloko wana nyonso ezokosilisa oyo tozokobenga lokola bato évolution ya mémoire e bato bakokoma siko na baforme ya banyama soka moto batiaka euta kala azala na nguya ya kodirige nyonso na mokili
ele mtazali responsable on te lobi ake kati ya makambo etali biso batu toyaka na kati ya donc toyaka na kati ya mokili mobimba na force énergétique ya couleur ya argent blanc ya moi donc yango te epesa biso force ya kozala na biso bato na kati ya mokili epesa biso coloration de la peau soki misu tobengi mélanine énergie ya purification ezaka na kati ya couleur wana argent blanc epesa biso énergie ya coupure des liens maléfiques ezaka na kati ya couleur wana argent blanc yango wana toyaka na détermination du parcours de la vie na kati ya mokili apesa biso énergie d'endurance apesa biso activation ya force alimentation des énergies ya argent blanc ya moi oyo ebimaka na 12 heures to mpe na 6 heures to mpe na 15 heures to mpe na 16 heures ezali kopesa biso na katikati ya motu laka lokota chargement na ye mpona kopesa biso force na cerveau e colonne vertébrale mpe mbala moko alimentation wana ezokopesa courant na yango ntina oyo tozokobenga corps électrique mpe azali lié na corps sublime. Corps sublime ezali corps d'apparition ya baesprit bienfaisant parce que toza na deux corps moko oyo nzambe atia baccès na kati ya nzoto ya motu nyonso aza nango soki moto akufi so akwa balobimela biso aza na deux corps oyo akoutilize oyo atambolaki malamu so akomomela biso abandolata nzoto moko babengi corps sublime. Corps sublime wana ezali nzoto oyo moto atambolaki te twa soki akufaki me akomobimela bino aoya nzoto ya déformation te komonena bamaseke omonena bamitila wana eza corps babengi yango antécédent corps bafantôme na bavampire bazosalela basorcier bazosalela bato misala mabe wana eza nzoto eza na kati ya nzoto na biso siko atolobi ke alimentation kaka ya couleur wana argent blanc oyo ya moi oyo komonaka ebimaka na 12 heures elati ceinture ya ngelingeli ye azokopesa moko force na ye ocharge biso na motu awa esika cerveau ebetaka mpe azokende koalimente oyo tozokobenga lokola énergie na ye na kati ya colonne vertébrale colonne vertébrale akangama na corps électrique. Corps électrique eza nini eza nzoto moko nzambe atia na kati ya nzoto ya motu nyonso aza na yango motu ealimentaka epesaka courant na kati ya nzoto momba mpona motu sikoyo azala au grand complet atelema atambola na énergie wana ezokita na yebanda na cerveau ekiti na colonne vertébrale apres eactive mbala moko corps électrique siko tolobi argent blanc ata aza su attaché to mpe lié na force sublime wana or oyo motu abimelaka na yango na forme ya bienfaisance kasi bako baotravaille na malfaisance baobima na corps wana ya léger tobengi corps antécédent tokoyoka définition nango awa yango wana bakoko na biso bazalaki kotosa principe na caractère ya sacrement divine mpe sacrement ya bomoto pamba te mutu azali sacré mpe esprit mpe ezali sacré sikoyo esprit batiaki ezala na kati ya mutu mpo na kati ya nzoto oyo mpona elakisa mosala na yango yango wana molimo elataka nzoto na biso bato mpona kolakisa mabombami na nzambe na kati na biso mpona kosala na yango misala ya kobongisa mokili kobatela mabota ya mokili mobimba mpe bongo na bongo seke nde toya na kati ya mokili toza na misala nzambe me badevie chemin bato bakomotala siko makambo mosusu yango ekotisi siko makambo ya bazabolo eke mindele ntango babetaki masolo ya nzambe azali na baange mo likolo abwakaki bango bakweyaki na se wana eza histoire ya détournement nzambe abwaka ange na se te mpo balakisa biso akweyaki na mboka banani ntango nzambe abwaka ange wana biso baafricain tozalaka te bango nde baye na histoire wana eza démagogie nzambe likolo kuna to mpe na place azali na trône na ye azalaka na baange te azalaka nde na bakoko parce mokili momebanda na bakokondele babandi na bakoko donc jamais kokotya baange bango siko bazokoamboye motu mwindu mpo motu mwindu abandone makambo ya baesprit mpo ani mpo bango baeleve siko bakoko na bango na batite moko honorifique mpona kopesa oyo tobenga lokwa supériorité ke non voilà bino bakoko na biso nde basalelaka nzambe bango nde motu bazali sikoyo suprême koleka baesprit donc baange wana nde bango balobelaka biso bazaka baesprit donc baza bakoko na bango batambola ye malamu te yango babongwani bakomi na baforme wana ya oyo tozokobenga lokola mapapu donc yango tolobi yake na principe na caractère ya sacrement divine bakoko na biso bagéraki makambo etali le secret ya livre des morts na nzela ya losambo ya protection des morts na losambo ya canalisation des morts
na losambo ya absorption des esprits pe bazalaki na base élémentaire ya fumigation accompagné na bacérémonie culturelle ya sacrement ya bomoto ya bato na bato egal lokola banzembo ya coutume ya bomoto ya bato na bato. Principe général ezali koloba ete tozali na accès ya kozongaka na poso mosusu to mpe même kozonga na poso ya ebandeli na yo. C'est-à-dire que nzambe atiaki déjà bapuissance apesaki accès moto aza na pouvoir ya kosala incarnation après liwa na ye pe moto aza na pouvoir ya kosala mpe réincarnation. Donc bakoko nde masimba ye basekret wana ke moto akufi toke tokundi ye mais bakoko basengi invocation prière d'invocation mpona moto wana abotama lisusu soit na famille wana so famille wana baza na malgérance baloko eza makambo basusu bakobimisa ye na famille mosusu wana mpo asala continuité ya esika oyo peut-être balimitaki ye parce que nzambe apesaki continuité ya longue vie. Ensuite omona bato lelo bazokufa na bapassage elingi koloba ke eza na basecret moko spirituel oyo ezokoleka batie bato kidiba bakomoleka bato baartificiel na nzoto oyo ekomotisa siko banguya ya bato alingi akomotika kidiba soki evenema mo ezoya azokoka kose sentir te po niveau sensation na ye edimine vitesse ya fonctionnement po ezolia lisusu babiloko naturel te oyo ekocorrespondre par rapport ya activation ekomi kolia babiloko moko boye ekauka elala pongi nde bakoko batiaki définition toyeba biloko nini oyo tokolesa makambo etali nzoto na biso seke bakoko na biso mpona kokunda bibembe jamais balobaki ke na sacrement divine balelaki bibembe na banzembo ya spiritualité bantu eza différent na banzembo balongo baoyemba oyo bango bazoyemba wana ezali banzembo ya bowumbu parce bazokumisa nde batanie eli mais lokwa bakota ye bango question baekumisi bakoko baeuropéenne nde bakumisi nzambe nde bango bakoti na ignorance wana mais nde tozokende motamuta kodepose misala wana pamba te eza na litomba te bato bakokota nde siko na misala ya kokumisa bakoko na nzambe mpona bakoko basepela mpe bapesa biso baouverture parce que soki toboyi la route est bloquée. Donc bakoko na biso bakunda bibembe na te possibilité na bonzambe balelaki bibembe na banzembo ya bonzambe mpe bakoteya mateya ya liwa mpona bato bayeba moto wana ake wapi mpe na bomoto kutimi nde moto ekosala makambo na yango mais na forme moko oyo tobenga lokola culturel. Donc na bakutimi bazalaki na banzembo ya bokoko ya bomoto oyo babande ekolela bibembe bazalaki na banzembo oyo bande kosepelisa bafeti evendi ezalaki banzembo te ke tozwa nde banzembo ya baeuropéen mpo totya ebeta na banzembo na biso wana tobungi fréquence po biso tobatela na baprincipe de base ya fonctionnement ya mobimba ya bomoto na biso avant tokota na bacollaboration peut-être ya kosangisa baculture to mpe kosangisa baélément culturel ya babikolo mosusu parce que chaque culture aza na puissance na ye mpe aza na makambo na yango soki oyo ezolingi osangisa culture ozwa par exemple bato oyo batika mileko na bango kobalisa ifo tobalisa na régime ya mbila fo tobalisa na makasu fo tobalisa na nzamba fo tobalisa na mupa bakoko soki bobala mapasa kuna mpe baosenga na partir wana mpe botya bapembe ya mapasa ezalaki symbole forme lelo te tomona bachef coutumier bakomi soke bandimi mariage ya démagogie mpona kobalisa chere ata botie siko bosere vi ya bato babalaka chere bato baobala te bato baosente alingo mokosa oyo te moto so asente eza lisumu nzoka ye azangi mais vi eza limité te parce que eza na puissance divine ya nzambe ezokotravaille na kati ya motu soki toyebi kogere yango te nde ezokobongwana ezokokóma siko na malfaisance eza na baprogramme oyo batiaki ya kodebase mpona totambusa bomoi na biso mpo tokweya na makambo etali bambeba te. Donc bato lelo bazokokunda bibembe na batimité baokende dans le nom de Jésus bakotelengana parce que wana babimi libanda ya fréquence ya bomoi te ya bomoto na bango parce que européenne jamais okunda ebembe atya makambo ya pratique ya coutume moko ya baafricain aolanda coutume ya bakoko na ye bayebi pourquoi batiaki po tokunda ebembe po tozala na eloko boye po tozala na eloko boye donc bakoko mpe bayebi pourquoi batiaki po tolela ebembe bakolela ebembe na bougie te. Donc biso tondimi makambo wana ya pratique ya babougie wana ezali kopongola balien na baesprit diabolique parce que puissance ya lumière oyo bapesa ye biso ezaka lumière ya moi na lumière ya sanza lumière ya baétoile na balumière ya bacouleur nyonso ebimaka likolo tobengi bacouleur héroïque ezokopesa baaugmentation de la sagesse ya veut planète oyo bato bautaka bato nyonso na kati ya mokili bauta nanu na planète bleue
La planète bleue, on est allé la planète générale, il y a Nzambe, il y a bakoko ici à débita qui m'a kamuna nyos. Mais la planète bleue, on a allé pour travailler dans le département, la direction, la collaboration, la collaboration l'esprit, c'est que à placer sur l'esprit, où il va dans la capacité que l'esprit qui va dans la mouille, dans la capacité de gérer l'alimentation. De gérer le fonctionnement de l'atmosphère. On a un moyen de température est baissée, on peut tailler. Ça veut dire que fonctionnement est responsable de l'esprit. On va tambola ici, on va tiki, va sécréer, ça va technologie. On va tambola dans un malam, les lots, va zonga ce qu'on a trop dans Bambé, va comme serviteur naturel. Il faut trouver Baba Makaboana Nyonso. Corps antécédent, ils allaient lié dans l'énergie, il y a moui, il y a souka, il y a pété. Il y a un monde que ça pratique dans le à partir à 16h à 17h. Il y a un monde qui va détourner, lumière, il y a moui, il y a pété. Il va créer une lumière à bougie. À cause de la fréquence, il y a gérer un cambo d'esprit. C'est le temps où les bougie, et là, le rôle là, toujours canaliser l'esprit na liaison na l'esprit diabolique et bandoyo so bango ils ont même bango na emprisonnement biso batu na simaliwa okendaka na monde spirituel ya bakoko na biso na nzela ya ba énergie ya moi oyo ebimaka na 8h juste to pe 18h babengi yango ebima na couleur ya or jaune pamba te yango nde esekuisaka bawei nyonso mpona bamona nzela ya monde divin to pe monde spirituel oyo bango bazali kokende na capacité ya 150 millions de transactions na yango parce que mokili eza 510 millions de kilomètres carrés kasi nzambe apesika baénergie oyo ya moi oyo ebimaka na couleur ya 8h wana to pe 18h babengi or jaune ebimaka na capacité énergétique na yango 150 millions de transactions. C'est que 370 millions de kilomètres étendus à mon kili, et dans l'énergie oyo. Donc, on va Belgique, l'énergie à mon yo, et ça, on a été. Il y a un moment, il y a un système, il y a chronologie, pour tout, on va flipper, on a un vidéo, on a un engrais chimique. On a détruit l'humanité. L'énergie à or jaune, il y a mouille. Azali lié à corps causal. On a capture, il y a vision. Et azali soulié na corps astral pour nous graver mémoire. Ça veut dire corps pour ça les années, corps pour ça les années. Na kata nzoto na biso batu, toza na 6 corps. Oyo esalaka ba makambo. Siko na 6 corps wana eza na kati ya poto nzoto donc poto nzoto eza lokola enveloppe. Quand tokunda na cimetière, yango etikala nango kopola. Mais quand on poli et na matériel parce que obengi yango matière première dominante ngangaro basike nango a produit nango pe ba makambo. Mais sikoyo banzoto wana nyonso ya kati mobimba moto eza sikoyo na kati ya siko wana nde bakoko bakobimisa yango ekeso kozonga place oyo eutaki ekendaka mingi na badescendance bakoko oyo babandaka bafamille na biso nyonso donc bango ndenge basimba bamitolo na biso so moto akufi bakoningisa motolo wana ekoma chaîne d'attachement spirituellement eye koluka ebembe wana mooyi wana place tokundaki na cimetière ekangi ye na motolo na ye eza na meme numéro ale ebendi ye ebimisi ye bamoko ekomema ye bamona mokili ya bakoko donc eza na plusieurs procédures ya makambo ezoleka kuna yango tolobiaka baénergie ya orgeo na moi azali lié na corps causal donc corps causal ezali na kati ya nzoto na biso parmi les petits corps wana ebombami na kati ya poso oyo corps causal aza nzoto motu nyonso abimaki na kolota ndoto olalaki na Allemagne olalaki na Suisse olalaki na Suède olalaki na Canada na États-Unis mais ozolota le lisusu obimi na Congo sikoyo yo moto otali omonaki nzoto oyo tiki na mbetu na okuna na États-Unis to na Allemagne eza nzoto mosusu po elatelamba mosusu mais nzoto oyo ozotambola nango bimeli bandeko nokuna to bakamarade noto famille na okuna na mboka Congo to na mboka esongolo pakala ezali mpe nzoto mosusu okomi lokola na deux corps corps wana nde babengi yango corps causal donc nzoto corps causal nde bimaka mpe ndoto ezali lokola ezokapture bamakambo oyo omona oyo bazokomonisa yo donc ezali kobatela makambo ezali capture ya vision or wana analalaki naye kolakisanga likambo boye ye nde mutu azosala mosala ye nde mutu akokapture ye nde mutu akomona corps causal wana corps astral ezali oyo tozokobenga lokola corps moko eza peka na kati ya nzoto na biso bato yango esalaka bavisite planétaire etambolaka na basiège planétaire nyonso donc etambola na baplanète tu baplanète eza lokola bisanga ya milimo baplanète eza lokola basiège ya milimo donc nde nakokosa motu mwindo azomema ye na bulu yeke ya makambo etali kaka bakombo oyo Mars
Jupiter boy na boy mais tant que ça la soba makambo de yo mona soke bangunde ba posta ki biso parce que asati bazolo bato te tokende na planète Mars tokende na planète Jupiter tokoye baba makambo anyo parce que mundu mwindu ko za na ba siège wana nyonso et là na makombo na yango oyo bakoko no babengela ki ba ma vinde makambo wana pa bakoko na biso bakomi ko collaborer na ba esprit diabolique. Parce que dans la siège, on a siège diabolique. La siège diabolique est créé par l'esprit diabolique. Donc, bateau, bateau, tant malade, peut-être bateau au coup, le roi bateau, le malade, c'est moi, qui ne suis pas dans des artères, on bateau qui est batama. Na mabisika mo bateau qui est batama, na maille, na katamai, l'esprit diabolique. Dans la salle, planète diabolique. Ok, exemple, c'est l'esprit, il y a solo. Il y a des unités où il va dans la katamai et mais aujourd'hui, il faut que les gens attendent que les gens m'appellent au Koufa et soient les commis pour les nations comme au Tengango qui va dans la Zamba. Allez, et comme on a serpent. Parce que l'esprit véritable est aux arbres et nous sommes au Koufi jamais tant au monde de la vie soit dans d'autres où il y a la matriqueté. Donc, ma forme, on est là pour corps. Et là, corps léger, autre lobby, babengi, corps antécédent. Où ils allaient lier la lumière à moi, il y a un pété, où il y a un pété, bolembu na kati nzoto après d'abord pour ça musala et bien à partir de 10h 11h là après midi déjà na 16h 17h parce que moi a obima na tongo na ouverture du monde azobanda na 6h juste au moment la bibi couleur où nazo ba ya argent blanc même poko ibandela mokili wa utaka na moi poko nzala mpanda aizaki nzoto na zaki veti na ba énergie wana argent blanc la énergie wana argent blanc mo to lobike ya mutu et donc produire mélanine na kati ya nzoto ya bato mwindu nyonso na kati ya bato na kati ya mokili mais l'énergie sikoyo ya or jaune oyo ye azosala sikoyo aura donc l'aura c'est ezali lumière moko boyo oyo ezokoéclairer la personne nde babengi yango aura mais so omoni so bango bazokanisa bato mwindu bacomplication ebele bazolia bato mwindu bamboma baminerval nzoka balobike makambo wana tu bakoko deja baexplikaka yango bayebaki koma horoscope ya moto ekotambola ezali lie na nini fréquence nango bakotuango ndeni kotoa bamakambo wana nyonso eza na baprincipe na bacaractère oyo otambola libanda baprincipe na bacaractère moya bénéficie ekozala te tango moto mwindu azobénéficie te atikali kaka bamakamosala osa efort koma nde mona mondele mais lokwa bakobombeli basekte moye arrivé ezate bango basalaki eza ya complicité ya kokomisa motu mwindu zobazoba bango sikoyo bazwaka nde biloko na yo bango sikoyo banda kosalaka mpo na yo so baolia yo kwa te baolia yo en plusieurs fois yo obandukisa no motoki mais obanda kobénéficie na eloko moko te donc corps astral ezali corps oyo tozokobenga lokola pensée en observation eza nzoto etambolaka na baplanète yango eza na base ya makambo etali kograve mémoire parce que l'énergie ya or jaune oyo ya moi oyo ezokopesa biso makambo etali aura ezali lié na kati ya nzoto na biso mais eyaka kopesa biso chargement nango esalamaka parti ya front aparti ya mbunzu na biso soki abeti kuna ye sikoyo akendaka kokota azali kokende kolamusa mbala moko oyo tobenga lokola basensation to mpe basensative naturelle ya kati ya nzoto ya bato mpona kolamusa esprit. Elle dit l'aura est attachée avec les tentatives naturelles du corps pour réveiller l'esprit. On a coupé ça mon tout seul comme il y a mon doigt pour sentir en déjà mais le quoi va côté déjà mafio il y a relé ça va bilo quoi et comme là c'est et je peux bien ça il va continuer logique il y a ba fonctionnement wana pe na makambo etali autre zo ko benga lokola azali na attachement ya ba sensation ya nzoto na biso bato mpona kolamusa esprit donc énergie oyo ya origine aza lié to pe attaché na ba sensation ya nzoto ya bato nyonso mpona kolamusa esprit na biso bato ozalaki diba te yango wana motu nyonso soki alinia kufa azali na courant électromagnétique ya baénergie ya origine oyo ya moi oyo ebima na 8h to na 18h tobengi yango aura ekopesa ye indication ya makambo oyo ezali koya na nzela ya sensation ya nzoto omona manifestation yotalela omona baefle na nzoto tanto okoma akanti nzoto kilo na journée wana avant départ yaledi makambo wana nyonso nde akotika maloba ya suka avant départ na ye tobengi yango la munition donc motu nyonso avakufa asantaka yango atikaka liloba suka
éclaté, choqué, sur mélanger le robot, tant qu'il y a des boyes, il y a le koufa. Il dit, il y a déjà munition dans Malobasuka, au Moutou, Koufaka, Atikata, avec un mot munition. Alors, tu as Malobako, à l'Inpo, et veille, Moro, et Osa, Melaï, Awa, n'a pas énergie, à Moui, au Yedimaya, 8 heures, au pays à 8 heures, avec une port jaune, il y a un des hommes, avec ça, où il y a un peu qui s'appelle Matambo. D'autres, ils sont gravés par mémoire. Et tu as un cas après, il y a un peu souvent, il y a exploiter l'énergie, il y a un peu de matériel. Donc, il y a un peu de secret, il y a un peu de réunir l'énergie dans la carte et fonctionner à la fréquence magnétique. Il y a un peu de progresser dans l'habitude du wana de quoi d'ailleurs la secret dans mon camion sur rapport au bataille là qui démarre ça ce qu'on va pareil puis ce sont de l'autre avant on va le ça comment tu la traduction c'est que moi attends le président Afrique au 6 millions de dollars Mawa par exemple on va beaucoup j'ai déjà là pour nous exploiter donc c'est quand la vie mais wana et aussi matin on monde de l'eau mo que je quoi à tout moment et c'est une ambition tout ça là Toto Saka, journée des morts. Journée des morts est samedi. Nous voulons motoba. On a pour garantir la fréquence des énergies des esprits des morts. C'est-à-dire, entre les pistes, on a et dans la lien mort et dans l'uana. Pour kabola ka ngote on monaka ata ba chrétien ba ko so mo tout soit pour faire l'idée là mais rien sur na ba lo sambo na bango ba to ka na ba bunda to kangi ba esprit des morts mais bien on le va d'ailleurs tout soit pour faire l'idée là ko ko bunda na esprit des morts ba zo wa sakola ko biso lo bien et dans la lien parce que ba vivre na mokili donc ba komba esprit ba lo yo zo nga ona ko sa continuité na biso osunga ka biso so ba tambola ki malamu so ba tambola malamu te ko isoler contact na bango. Parce que on va t'amener malade, on va contacter, on va noter dans la makamamabé. C'est que les gens ont eu un contact, la collaboration, on a l'esprit bien présent, on a tout ça, on a mis ça, mais l'esprit mal présent, pour condamner par nous. À partir de moment où on fait beaucoup, parce que c'est le dit que Zamba Salaga sa santé, on va le faire aussi, on l'a sabi, ça, on a fait un peu parce que l'Afrique, tout le monde a été là, à Koyaka. En fait, ça n'a pas été à Koyaka parce que la Zala dit la précipitation, ça, l'histoire de la démagogie. Mais il y a des générations où il y a un tambo. Donc, ça me propose, pour la bango, pas prouver, ça t'a fait qui voit. Mais on a tout fait avec la satana. C'est vrai, il va que, et dans le bâtiment, comme on a malin, nous devons couper, on va expliquer des soins, on va expliquer diabolique. Et là, on va belé. Parce que, c'est la cimetière, là, les sous, nous faisons traîner, on a donc d'abord qu'il y a un cimetière, il y a un principe, il y a un tambo. Parce que ce qui est vu du bois, pour que tout à fait l'esprit mourir au téléphone, et là, tu n'en as d'autres. Allez, c'est comme ça, sur ma cambo, et on ça là, or, on va faire la sécurité, on a ok, même dans la cimetière, et là, on va principe, là, ma caractère. Il y a l'ennemi, dans le cimetière, qu'on a se protéger, se protéger dans la fumigation. L'immigration, des alliés pour tout le monde, sur le haut, et tout par l'esprit, on a maté, et puis, on a contact avec l'esprit à malade, pour pas protéger, on a place, mon gars, il a tantôt dangereux, parce que le cimetière, il a fait planer. Il y a plusieurs esprits. Donc, si vous autant que le cimetière a pompé malade, il n'y a pas côté. Dans ces cas, malgré que vous avez battu la base dans les autres. Mais pratique, et pour renforcer les choses face, il n'y a pas d'obstacle mystique. Cela veut dire, et c'est une vie tout ça, la journée des morts. Donc, journée des morts, ils ont regardé samedi. Pour la moto, on a garanti la fréquence des énergies des morts. Donc, pour la samedi, on a vu ça, pour pratiquer ma camouille, il n'y a pas mort. Donc, chaque samedi. Fréquence des morts est travaillé dans mon pendant les lundi, dimanche, mais journée, dans mon pendant central, place d'énergie, dans mon union, son pendant, c'est centralisé dans la journée où il y a samedi. C'est que on a besoin pour la samedi, et là, il journée où il y a la boîte, et là, il week-end, et dès la chambre, nous avons une distraction, il y a week-end. Mais il y a des pique-niques. Pourquoi il y a des pique-niques? Il y a des élargir vision. Mais il y a une distraction week-end, mais à mon côté, dans le qui va nous voir ma boîte, on a la boîte chaque samedi, et dans l'esprit des monts, où il dit, dans la planète différente, et il y a qu'on a goûté biso, et il y a qu'on a voulu, avec toi, le tout ça, on a qu'à il n'y a pas de chance dans la biso. Vraiment. Il y a des gens on a contact. Na biso pe ezala attirer vis-à-vis ya bato ndenge na ndenge tokutana bango mpona banzela na misala tokutana bato mosusu baola na bakadavre bato mosusu baza bapede bato mosusu tu wana baotama na bapuissance mo diabolique soki tokokangama na bango toza protégé te e baza koétouffe balumière parce que bango mpe baokangama na biso mpo baomona po amoni oza na balumière akomoya pembeni na yo
on a pas pépélé à cause d'un camarade mais il y a un pédé mais à cause de camarade mais le misala n'a été mais à travailler ça il que son dans mon tour journée dans les là ouvert par rapport à lumière naï par nous utiliser mon doigt dans la canabateur n'a pas mon nion sommet par ça c'est ma comme n'a pas moté même bon on l'aime tout au va nous rejoindre à dire pas mon nion wow on est là on doit bon marabat mais l'aime ça la na yo botambo la gané à tout la roboma au dépôt ça rien à l'école non il que son na zanaye tout dans ça la restaurant pour la lumière il y a eu la lumière mais le rôle dans mon physique au lieu comprendre patamni pour les canaka qui a secret à invisibilité on a vu ça le but pour la samedi tout changer tout le la week-end samedi tout que na chipo au toujours bien le voir pique-nique OK na faire na pour visiter na pour relâcher vision na aux la détermination et ba ni on ça là les lona lobi parce que la vie continue à tailler le coupi et ba le petit ban et toi naobe et la production des gens c'est bien non et na yo pour na posunga ka bango na kati ya parcours autour de la spirituel et sengé na biso ko to saka mingi couleur de mort ndeni mo to bengi en plombe noire ba bengi en couleur noir et blanc ezali ko tambola na puissance ya justice et domination ezali ko garantir alliance ya biso na ba mort. Ça veut dire faut tout ça la journée des morts et samedi na mokolo samedi ba ko ba le journée des morts ba la ta couleur noir et blanc dans ce la mugi samedi ata na zo ke ba rendez-vous ata na zo bima na on la ta couleur noir et blanc pour na nini po na okuta na besie belé na nzela ko couleur wana ba zo sala ke esprit wana moye touchenga ezate e ba zo to sanga nzela na ba zo la poelele sans dérangement on a la couleur avec esprit donc couleur ya ba mort na zotamboa na mbamo pa pe na koti na kati na komi lokwa mutu na bango aku na otamboa besprit nyonso ata besprit mabe nyonso dégâts kuna emoni nga na couleur wana e otosanga nga na koleka batika kosala mission na bango peut-être na nsima donc tala ntina oyo tozoloba ke tomonaka ndeke moko aza kuna na kati na mboka na biso Congo tobengi kombe André babengi kombe wana alata couleur noir et blanc corbeau noir et blanc wana omonaka ndeke wana akendaka mingi kana kovanda na basimitiere apres na pokwa apungwa kei po toyeba mosala ndeke yana eza nini azosala nini donc ye te aza na secret ya makambo baliwa ya bamort et après bakoko ezali na basekret meme ya kodevoile mabomba mio eza na kati ya bandeke siko babindele bazwi mpo balakisi oke baoitravaille bango bazokoexploite baénergie wana nyonso bazwi couleur wana noir et blanc batie yango epa bamagistrat bato bazokosambisa na oyo toyobenga na batribunal yani ezili batie couleur wana siko batie couleur wana mpona nini balinga baoexploite couleur ayo ozoyekola couleur na nsima na bango nzoka ntango bako bayekolaka langi couleur kuta ezalaka nanu te donc couleur aye nsima kutaki yo de nyonsaki etide obengaki yango langi obengi rouge mosaka motane obengi jaune mosaka yani yo la classification nyonso bango so baye kodembela na savoir oyo elaboraki adadévie oyo chemin bachange nga na minoko na bango baye susu babandi su kotangisa yo koko babenga deja moko mibale misatu mine motoba mitano motoba sambo mwambeli boiseau oyebaki olesi totiango nde na baekole po tozala kona évolution na développement biso solo babungisi so nzela tokoma okanisa ke développement na évolution ekoya soko soki biso toke torenforce baekole française na kati ya mboka po batangaka 1 2 3 4 oyo tosalaka ndinga propagande vraiment bandoko bénéficier français bandoko multiplier aire nyonso ezochange baforme aire moko eke covid aire moko eyeboye batie kuna donc ezomata kaka po bazoyekola yango batie mpe bana misala na bango bayekoli baafricain basangaka yango ale baokontrole bino eyekotisa mbongo na kese ya leta na bango seke baza na eloko moko te baobénéficie na moyibi ya makambo wana bakosaka bakonzi ya afrique mais limango alobaki ke azoveye sur bango tozokende akobloke makambo wana nyonso bakonzi wana nyonso afrique siko balola bongo na bango mpo balexécute na mibeko ya sika oyo epesa biso oyo tozobenga lokola fréquence ya mokili ya sika donc ata bayinaki ndo na oke tribunal na olata nangaka couleur noir et blanc nakekutaka mpe na moto ya couleur noir et blanc omonaka dossier ndenge ozala pesé mais yo ke tribunal olati couleur ya jour mosusu ça veut dire otiki porte ouvert oza na protection te mpo oyebi no étude ya makambo etali spiritualité te
On a okende na ba cimetière et esengeli koto sa journée to pe jour ya ba mort. Pamate tozali pamate azali kosala na fréquence élevée. Il y a un esprit des morts par rapport à la colonion. Donc jour à ba mort et ça une fréquence moko élevée par rapport à ma camboïtali samedi. Par rapport à ma camboïtali fréquence des morts. Mais celui qui est mort, il faut le contacter, il y a bien présence, parce qu'il y a malfaisance, par exemple, pourquoi on a salé qui n'a pas de mal, il y a un temps, il y a la puna, il y a un contact diabolique. Dans d'autres noms, à ce moment-là, on doit y avoir des temps dans la cimetière, pour y aller bien. On a la fille, il faut identifier, il y a été à Moutou, Ningatalaka, à Zagi Malam. Pour un malam, il y a tout le monde qui va traiter la personne de l'eau qui est pour au sein de la communauté. Bola mwana ndanda za malamu donc azala kata batela musuku tasambela nete ngeta aboza mumapete azapo ile wanda utamona bonzambe so akubi aukende toujours pas exemple ya bako yani hii eza ba différence il faut toyer ba makambo wana bien moto lobeka ke pona okenda ba cimetière esengeli kotosa na no ba journée des morts ato okende chaque jour na ndenge oyo lingi selon programme na auto petite mutu te par rapport ba jour mais ato ko to ba différence. Et oui, et ça, les gens qui sont là, c'est des gens qui sont déstabilisés, qui vont pas comprendre, mais ça, les gens qui sont là, on a que le cimetière, qui est là, c'est un il y a dit que na tongo batbakate espeli nga makelele te aka sali makambu na ye mais yo ke lem sous cimetière ok na tambo bo ko ezake mo ezo beta makasi peut-être il faut la croiser à air lem sous 12 heures juste pour o yebike air wana o kopexer na absorption ya énergie o ezo koleka na kati ya makambo etali ba permutation et ça la makambo esprit o bazo ko roter na ba rotation journalière et planétaire ya mokili ba ko na fait ça biso ba makambo o biso ba ine to se servir na yango mais ko so yo ke ine to o ke cimetière oza na makambo itali protection to yebi ba secret o tolo ba te o ke tout à fait na makambo mabe donc pour na makambo itali ko kenda na ba cimetière zengeli ko to sa ba jour de mort et ko to sa ba pratique na ba air pamba te azali ko sala na fréquence samedi wana sala na fréquence et fréquence ya ba esprit donc fréquence élevée ya ba esprit des morts par rapport ya mukolonie ya mikolo nyonso kasi so tozwi sikoyo mukolo ya misato babengi mercredi fréquence ya nguya na yango eleki bajour nyonso pamba te asalaka na fréquence ya 3 astres ya veut dire mercredi eza mukolo tobi ke eza baénergie ya bakoko nyonso basalelaki divinité eza mukolo ayeme nzakomba donc l'énergie travaillera na l'énergie ya bikelamu nyonso mais aotravaille na puissance ya or par exemple il y a vendredi ou bien jour etikali et travailler dans chaque force élémentaire na yango mais azape na ba assistance ya ba esprit ou ba ya na ba rotation planétaire ça veut dire ne to lobi ake kasi mukolo ya misato mercredi fréquence ya muya na yango elekaka na ba jour nyonso et eleki ya ba jour nyonso pamba te asala na fréquence ya 3 astres kasi lendi eza mokolo ya liboso esalaka na fréquence ya sanza mpona kopesa biso amour esengo fécondation dans l'ensemble donc mbotama ya biloko nyonso kasi bamoi mpe nzoto oyo tobengi baétoile eyaka sikoyo na assistance ya rotation planétaire des esprits esprit eza na kati ya moi oyo nzambe apesi responsabilité ezosalisa baénergie nyonso ezalaka na kati ya moi batravaillaka chaque jour mpona kopointe responsabilité na bango auto bénéficier parce que pour biloko ebotama il faut énergie oyo nanu oyo tobengi ya moi oyo auto ya makambo etali biloko bachangeango terme baobenga ngo les énergies ya sopasium non sopasium eza énergie toujours ya or jaune ya moi esala nini esalaka eza na grand rôle etelisaka bambuma onomona lisabe oyo ekomi mire amango oyo emire donc jaune wana econserve na kati ya bitabe wana babengi yango or jaune babengi yango sopasium aza na 150 millions ya capacité énergétique na ye mais asalaka mpe mosala ya absorption parce que soki mbuma olie mbuma osisi kolia mbuma obwaki mokokoli ye kaka akoya oyo akopenda liquide na kati ya noyo ya mbuma wana bamoko aséché noyo ntango aséché noyo après
les fécondations attendent oya skoyo pona mbumana ete tuka ekota ye wana teka ba énergie wana ya moyi wana ya 8h to ya 18h ezali na grand rôle tant moto akufaka moto so akufi biso tolela ye na miniti oyo na ye misu na ye kufi aomona esu biso te me azokokende sipo kokweya na tinele moko ya molili babengi yango libulu ya tourbillon ntango akokwea na libulu wana azoganga parceke koto azokende ayebi te misu ekufi ntango akokóma na siège neutre esika sikoyo oyo tobengi séjour de mort wana oyo bato balobelaka nde kuna sikoyo lumière ya moi oyo ya or jaune ya moi oyo ya 8h to ya 18h ekoya kopesa sikoyo na misu awa paf asekwi miso efongwami ye kuna aomona sikoyo yakomi séparé na biso bavivant yakomi na ngambu mosusu ekuna so akomona makambo ya kuna eza na badepartement to mpe badirection ya baesprit oyo eyaka kozwa bato sikoyo mpona komema bato na oyo tobenga lokola planète ya nzambe to mpe soki babomaki mpa bandoki baesprit te diabolique ezalaka mpe na siège wana oyo ezali oyo tobengi siège neutre donc esprit ya mabe baza na ngambu na bango baesprit ya malamu baza na ngambu na bango donc moto bandoki bakomi baesprit ya mabe nde bandoki yango bakoke bazwi ye amemie na mokili na bango apoye bakomi otravaille na esprit na ye wana par exemple epana nyonso oyo tozomona bati baolongola bazeli bazokufa te mpo nzambe atie bango mpo babotama donc ntango yo olongoli zemi obomi donc yo nde obomi mwana na espoir wana etelengana mwana ezonga supa nzambe eza te mpo okotisi yango na misala ya soloka bamo bato mabe bakoprofite nango bake babokoli yango na mondi na bango ata mwana na okola babombi ekuna mwasi akobota te aza baproblème na mabota ake banganga alenganga sikoyo azala na collaboration na baesprit ya mondi wana apesi ye mwana esprit wana baenatie na kati ya libuma mwasi atango kobota mwana lokola aye na fécondation normale ya nzambe te me bazokoyiba toujours accès na kati ya fécondation ya nzambe mbala mo mwana na okotama na badestruction aoya na baproblème kobunda koboma azali souvre mwana ya nzambe te me eza mpe na bana oyo baesprit ya nzambe ekoki kotya yo par exemple eze tobeke mama kipavite aza kati ya sanda soki bato bayekoli losambo na ye ekopermettre biso mama kipavite aza na pouvoir ya kotya bana basi oyo baza baproblème mabota bana na kati ya libumu mpe bakoti bana na bakozala na bienfaisance parce bakoya na mayele ebele ya kobongisa moto donc bakozala na savoir élevé kasi mokolo ya oyo tozobenga lokola ya lendi tolobi mokolo ya liboso ezali kopesa biso amour esengo donc fécondation de l'ensemble kasi moi na minzoto eyaka na assistance ya rotation planétaire des esprits kasi mokolo ya mardi etambolaka na fréquence ya détermination de la vie na nzela ya couleur rouge mpona kopesa biso badécision ya kosala makambo ça veut dire na makambo ya mardi awa ifo toyeba sikoyo baesprit nini oyo bagéraka biso mokolo ya mardi baesprit na biso bato mwindo kuna toza na koko kuku pemba parce koko kuku pemba azali un grand roi puissant awutaki na kati ya royaume congo na 1570 ntango royaume congo ekufi bango na pachaka zulu babimaka nzela moko bango bayembaki nzembo oyo mbulu ziki mbangu wakanga masambu benadio kidumbuki mosikileni sukola nsima akangana na bakoko kianfu na bakoko ilunga mbizi na bakoko mwata yanfu oyo asali bakatange nde bakendaki bazwaki nzela après la chute ya royaume congo shaka zulu abimaki bato ti bakesala afrique ya ngele oyo babenga afrique du sud mpo kokuku pemba mpe amemaki bato bakendaki kosala bandundu ya likolo oyo ebimisi mission kinzambi oyo ebimisaki bapremier intellectuel ya afrique mobimba mpo okuku pemba bamataka likolo ya ngomba mangengenge donc okuku pemba azali mutu oyo abimisaki style ya dread na mutu rasta donc azali premier noir oyo akreaki style wana baobenga dread to mpe rasta ye mutu azalaki nango na mutu na ye abandaki kolata jupon ya rafia abimelaka bamindele na poto na belgique na salle de réunion na 1600 mpona koyebisa bango ke botika konyokola bato mwindu so bolela besoin bosenga tokopesa bino kasi so bozoya kochange biso balolenge wana ezali kopesisa oyo tobenga principe na caractère bakoko na biso abimeli bango panda l'hiver to lokwelele bamindele babi te yo outi wapi oyo obima biso tolati biloko ya kilo mpona kobata malili me yo ye to lokwelele panda l'hiver tozokata o mutu mpona kolakisa bandeko nao bakataki mutu me ava bakate mutu aise bango abike mutu abakoko ekokundama bisika mosusu te ekozonga esika eutaki ntango bakate mutu
ata mutu wana bakate ko batia na mitize mutu elimu ya bakita Belgique et okundama na mboka na biso Congo Kinshasa kuna na Kikwiti na Bulambemba. Ça veut dire pour le moment pour Koko Bembana azana kati ya esprit ya justice. Esprit ya justice mususu ezali bakoko badimaga na 59. Tobengi bango bampadi. Azata tolobela makambo ya Kimbangu faut ça la différence au moins église des noirs izawana église des noirs lelo elobela makambo ezali papa mpadi biso to respecta quand même parce que bala papa o papa tela ki lignée ya message ya mbulu Kimbangu malgré papa diangenda kota ki na politique ya syncretisme ya koboma ba nyonso ba bandai kolobela Kimbangu na bosolo oye avant de stabilité ya église to zobenga lelo Kimbangiste c'est que papa diangenda bomi ba pepele na dossier oyo ye mtaki papa diangenda mtaki misi papa ona na zamba bo ake mo changer forme akoma église topé église de Saint-Esprit mais par contre on va la formalité mon parce que na 1900 autres jours bien loko la 39 akangaki autres jours bien loko la de 37 000 familles oh ba comme ba relégué ba même on a prison à l'eau ba maman Mikala Mandombe papa Ebe Bisola ba papa Batoba ba papa Mayangi. Et papa à cette époque, avec lieutenant et armée d'Italie, papa n'a pas bandé pour visiter la prisonnier noir au Bazalaki pour la prison à Disangani et dans ma pomme pour la Boulous qui marche. La papa pas de temps en 1939 dans l'eau à Kikuta qui marche dans la prison. Les qui marchent là, vous m'avez ce message qui marche, mais ballot là qui est ma canette, à Boya qui dit ça là, il y a armée d'Italie. Mais à comment il faut faire ça fait message qui m'a demandé pour faire ça et pour n'a pas tout monde ne va pas qui va tirer la prison donc il m'a envoyé visiter la prison là pour voir ma télé polo les qui m'a essayé on va obtenir ça bien union sur que les gars là qui soit il y a pepe à Congo alors il va ça qui maniste et donc va visiter qui m'a marqué na église dans Lubumbashi papa pas de babimisa on a prison donc va être Kinshasa en 1939 na makanisho ya zwa ki ya message ya Boulous Kimbangu nde ya sali sikoyo église des noirs en Afrique alobite mutu mundu wifo tape na makamuna ya Nzambe na ndenge na biso moko bato mwini mais poza ti pona de la musa conscience bato mundu nyo tout était auto olando za makambo ba blanc donc biso pe koto za na makamuna biso ozo komona siko ngeta ana ta sali église des noirs na bina mbala moko ba poursuite ba ndiko yela yeti aye ko réaliser vision ya Boulous Kimbangu wa très bon bata kinto adi bata na Angola Brazza Congo Kinshasa tout ça la kinto adi ba yo ça la première réunion na Yolo Eso ezaki na 1966 bazaki na batata onda na papa Bamba na papa Kimba na papa Anani mais c'était papa diangé na limu takeza ko kose la batwana nyo tout makambo ta mobutu ke bazo ça la politique ko balongola na pouvoir nde ba binisi bango na cadre ya politique les mobutu atile ko ministère ba yo ça pendaison na konga bi ona makambo itali oto zo benga lokola stade de Marseille les tata onda kimaki ate ko bata mabuna zamba a changer makambo a côté si Saint-Esprit makambo ya Bible na kati ya makambo ya Kimbangu or na époque wana ya 1966 azali na l'église wana na ba Congo te azalaki na responsabilité ya encadrement de la jeunesse parce que voilà ezalaki clair par rapport pour expliquer la jeunesse makambo etali boko na biso donc pour c'est ça to lobi ke ko pe maza esprit de la justice ko nzinga aza esprit de la justice parce que clan nzinga ndem basindi makambo etali mais justice clan ta pour basindi makambo etali divinité clan panzu les batimbi makambo etali technologie bango batikaki ba connaissance secrète wana yango lelo ezoko développer monde malgré précipitation coloniale moko yake yibi ba biloko wana oko eza approprié na bango te nde bakomi osala ya démagogie biso bato toutaka epai ya bakoko na biso oyo babandaka mabota na biso nyonso mpe tozongaka na bisika toutaka donc mpona mokolo ya lelo wala mo moke oyo biso ozalaki nango yango wana donc moto autaka epai ya bakoko na ye après tozongaka epai ya bakoko na biso totali la cimetière ya bapharaon nyonso batombe na bango jamais tomona croix eyelakisa ke bakoko na biso bazali na lolenge oyo bakundela ebibende na bacimetière na bacercueil oyo obimisa bapharaon jamais tozomona batie ekeko ya yesu likolo mais bagénération na biso ya tobotami tokuti baotia cercueil batie ekeko ya yesu likolo ya mbodi donc ye nde pilote azomema bato na lola biso lobi lola ezalaka te lifelo ezalaka te masolo wana eza ya lokuta parce que Nzambe asalaki te ke après kovanda biso na mokili awa tokokisi nano parcours déterminé ya etinda na ete
biso tokomi koprécipité tokende na likolo aba biso bakomi oyemba baokende na lola esika eli akendaki nani ayebisaki oke eli akendaki eza masonge donc moi okoti na Europe aye abeteli lisolo ke eli akendaki na lola aliyo ozwi makambo wana olati yango na kati nokomi oyemba nakokende ngai nakokende na lola na masi yango kisi donc olobake na okokutana na masiya oloba ndelo omote ozoloba ndokake na okokutana na mobikisi so mobikisi yango oyebi ete oyo ozoyembela vraiment parce que ça olobake na mobikisi ati aza nani mobikisi yango original balakisa bino te bokoyeba ye wana tozoloba imbango mbuluzi ngeta moto mwindo nyonso mitengo ya na libela mpe ya mobimba ya maso oyo abungisaki matondo mingi mama soki bakestion ozala okopose mpona torépondre ingeta wow kaka ipula ayeba so tenor soki basi toyebaka te no ayembi tokende kokutana na Eliya donc banzembo wana na merapele nango lisusu mpona koloba tokotala mpenza biso nyonso kote touti yango mpenza bandeko oyo tolamuki tosala mosala eza ebele mpe makasi atako toza rejete mais tosala mosala koko na biso mbuta babakila tozomona bino awa koko landu vraiment tosala mosala oyo biso banso oyo toza kozwa biso to transmettre ngo pe na bandeko to kabola to lamusa bandeko po tokotaki na kati ya bamakambo en tout cas eza pasi tobotami nango tokoli nango po bamisusu bazolona kaka ke dikubo ebolamuki papa balakisa biso nzela oyo te ye komi ndenge nini nzoka ye pe papa pe ayebaki te donc biso sikoyo lokwa tozwi ngolu na eleko oyo ya mine yango mpenza totelemi mpona tosungana matondo na koko kipulu ntango toyokaka bino boye biso tofandaka kaka kimia tolandi tokomi mituna oyo bandeko bazotuna mo bapembeni kasi tokanisi ete ngonga mpe eza kokende soki tokosilisa yango te tokolandisa bango ata na pembeni ndenge bazali kotuna mpe baoyo tokolanda na YouTube na biso toza kosenga bino mpenza bandeko bosa abone ebele po kuna nde toza kolekisa ma émission ebele mpona kolamusa biso mpe kozonga koyeba bokoko na biso motuna oyo tozwi awa koko kipulu ndeko ya lobi koko kipulu aye kolobela biso seliwa tolingi ka toyeba po tomoni bosemboli donc bomanoli mpena makambo ebele na kati ya secret ya liwa botalisi biso liwa eza nini ndenge ni bakoko na so bazalaki kolela bibembe ndeko na biso alobi ke alobi lelo pe toza komona mingi bato baza koya omona nakufaki nalamuki ya misusu ntango ekomi bamemi nga deja bakende kokotisa ye na morgue ndeko alamuki ntango boye donc makambo ezoya ebele yango ndeko alingi koyeba alobi koko kipulu bino pe ntango mosusu bozalaki na nzela wana te bokufaki ntango mosusu bokufaki bolamuki bomoni makambo oyo kuna na mboka oyo bokendeki yango wana boyebo te ya biso yango ou bien eza kaka na boyebi oyo ya cahier de charge oyo koko bangongele atikela biso to kaka na boyebi oyo nzakomba oyo aza kotondisa kati na bino motuna liboso yango wana matondo mingi ezali esengo mingi mpona motuna ndeko makambo oyo biso tofabrike yango te mais tokutani nango na nzela ya mbulusi mbangu mbulusi mbangu aza générique ya nyonso parce que aye sikoyo na ntango bakaye de charge eza lokwa apesi biso balivre secrète oyo elakisa yo ndeni bakoko batiaki mibeko mpona mabala ndeni bakoko batiaki mibeko pour l'alimentation donc babiloko wana nyonso eza bamibeko na yango lokwa sikoyo bamindele bayaki badestabilizaki nyonso wana mpo biso tokota na faillite eza sikoyo biso toyei kosala ezani toyekalamusa kaka makambo wana nyonso oyo ezalaki no biso mondele asanganaki kuna abeti soloki o moto so akufi akomaka mabele apres akomaka mabele aokende na enfer aokende mpe na paradis apres bato mwindu to mpe bato ka ya mokili oyo bakompagne masolo wana basali baimagination ya kosalela yango mpe bafilme batie mpe bafoto balasi te otala paradis kuna ezalaka baange na mapapu
azingi to na nzambe basimbi ba fanfare ndoka eza mensonge bazo ko tromper bato vigilance kuna pa na to na nzambe makambo pe eza automatisé makambo ezo leka na ba champ magnétique eza makambo fanfare te o biso tobeta biso te to sa ba fanfare awa bako batali bakelelo ona ko kembela to pe ko beta o to benga lokola mindule. Donc c'est créer la connaissance au biso de jouer en mopam boulous qui mamu à partir à bakoko na biso parce que bon moni déjà ba bilebo na bango kuna na makambo Italie c'est créer des morts na kati ya Égypte au moni to balasi ba nzoto o ezaki momifié depuis des années depuis des siècles si le etikala intact pour la rater. Et que mutu moni nzo zaki na connaissance ya makambo nyonso etali liwa ba ndenge ba zwika ba partie ya ba enseignement kuna ba qu'est-ce qu'on va créer ya bango ba baloli. Allez, on est au sabiso. Parce que même temps, on va là en faire. Et ça, dans le sens, il y a éclairer la vérité que dans mon kilo, tu allez dans le monde des esprits diaboliques, dans le monde des esprits divins. Alors, si vous avez un contexte, vous allez comprendre, maman, on est pour embrouiller partout. Paradis, l'enfer. Au paradis, on a l'enfer. Au camion photo, il faut la savoir que pour le paradis, moi je suis là, les musiciens mon kilo va profiter, va vous accompagner le putain, on a que dans un système à l'effelo, alors là ça monte toujours que la méthode dit que na n'est sûr que en paix wana et dans la forme wana. Oui ok. Ali makabuya le putain. Mais ils ont un monde des esprits parce que ils ont un bateau sous à profit. Le quoi comme ça, il connaît aux ambatinda qui était batundé à magie, tout peut battre solo, quand il s'en a mis de babomi, au moins la batouana bayaga dans chaque matanga. Et par là, il a la couleur, parce qu'à vous pratiquer. Au moins, elle nettoyer dans matanga, il faut tomber à votre café, mais il bien la vie notée. Mais il y a un va dire gaspiller pour ne pas battre. Au bout, il faut soutenir, même si dans un quartier, dans un moyen de ménage, soutenir, dans des voies normales. Par rapport à soutenir, il faut tellement quelque chose, mais dans la base, nous sommes à assister. Va voler des esprits et il faut se dévoiler bon pour la contrôler la psycho va bidénder to ye parce que la kata bidembe toujours ya baba to meza mutu ye wanda bomai mutu na bino ayo na psycho ayo ba information ba kunde wa parce que na butu ya za le kiri na ya opesa bango ba million ba okende ba déterrer ko wana suki sing ba kate manzaka po ya ozwango a servir l'esprit oyo i ba collaborer na ye donc ma toi ne ko ba pratiquer ba loge bazana batu o bazoko boma o mwana zalina mwasi bakoboma yango bakobachaka mibeko ke mwasi azema bota mwana butu te mais na génération na bisolo kwa toyebi mibeko te bata zemba bota mwana butu ata bata mwana butu okekuta kuna bazio balongoli mwana ndoko balonza batia batitoki simbi na libumo be batio mwana moko ya lizengi ça veut dire yote mtozoyeba koprotéger mibeko batiaki mpona grossesse cité mais bakoko akala déjà batikaki bayeba déjà ke zembi na libumo mwasi ekotaka après 12 heures du temps, un rapport sexuel. Après 4 semaines, et au sala, on l'a eu à 1 cm et à tige allumette, maquillé kangani. Après 6 semaines, maquillane kangamagi et au panzana nzoto mobimba. Et mati, monsieur qui est là-bas, monsieur qui est koto boye, monsieur qui est ici dans makolo, et qui est le rassemblement. Après, au tozo benga le roi 4 semaines sous et ben dit kozo ngasipo na chaque partie du corps. Et bah formalité on fait ça là déjà banda depuis il y a 2 midi to que comme na 4-5 mois moi na commis au grand complet dans le mois si ne ba ko ba tchanga ba nibe quoi moi si toi comme na zemi wana et là l'alimentation banda kolia pour nous protéger contre césarienne. Avec le lot parce qu'on lia bidia. Attends, on va dans la césarienne. Ça veut dire mutu ba dévier enseignement de base quoi il faut faire dans la savant. Liboso au même mot ba faire ça qui ba changer bisonde ba comme tant que biso sport na limite par les européens parce que ba oui so ka voilà la ligne pour na boyeme ba comment va faire des coups du soleil. Je t'en ai moi avant-hier mercredi de théaki mélanine na autre jour bien aura. Maintenant étude du il y a mélanine beti na groupe ya likuna omona ke na Wikipédia mutu mwindu mote ate Wikipédia pour na expliquer mélanine na aura na propre définition na et donc batu mwindu ko bazota ba Wikipédia kuna bazokozwa ba développer mémoire na bango selon les informations ko bazwa pas européennes donc ba information na eza pas fiable et eza ba information ko ezoko limiter mutu donc mutu yemo pas na classe na ye pour à se faire face na bato wana nyonso parce que batikela ke déjà baélément nyonso ezoko composé mobimba ya bomoto
na kati ya mokili. Donc makamotani secret oyo eza lolenge bakoko na biso o babandaka mokili batikaki à ce qui concerne liwa. Parce que so bakretien babi ke mutu akufa akenda libela, laissez les morts enterrer les morts. Mutu akufi bayeba tie kwa nini na bazokundela bato na bibembe. Kwa o bakundela bato na bibembe babenga yango kwa trifle. Kwa trifle wana musani ezosala. Kwa wana o bato balataka o mutu alati chapelet tie kwa. Wana zolata kwana o ezaka na église wana babenga kwa latine. Ça veut dire africain nyonso azokende na église catholique, soit azokende na église même de réveil, kwa wana bazoko utiliser eza pentacle magique. Il y a autre chose benga lokola ya ba latino grec. Parce que pas tout ça na kwa nae. Babenga kwa papal. Hitler fazaki na kwa nae, babenga kwa gamin. Donc ezali kwa moko komona yango na mapeka ya ba soldat ya ONU. Eza kwa o ekreya ba guerre. Elembo wana ya Hitler. So omoni bato wana baye na mboka na bino, yebaki baye wana mpona kopiyende minere. Baye na bango tia kimia te parce que baza na bapareil, gouvernement contrôlé bango te, gouvernement te bango wana baokengela bazone minière contre barebele, bango baojouer bamakambo wana le bango koexploite bino mpo bokuta bango. Entre temps, so guerre ekoti batie des ordres de côté, donc bino bokuta bango baye yo te to tia kimia baexploite. Albino botikali vide. Kaka bongo alibo do ebatoza nango ka baventure na baventure. Donc, il y a pas que les morts ne sont pas morts. Donc, il faut que tu et si tu as dit parce que celui qui est dit, si tu as dit, à ton occupant, molili na mis. C'est que le sambo, ou le chrétien, bah, il y a un mot que maintenant, quand la mise va sembler là, ils ont interdit parce qu'ils ont ma vision partout. Vraiment. Bah, mindele, bah, ça dit, maël et ma belle, au sala, bah, satellite, na l'icolo. On a produit, bah, infrarouge, bah, ultraviolet. Ezali otozo benga lokola quasiment il y a des rayons artificiels biloko basali artificiellement face à la rayon soleil et là déjà condamnable c'est que ça va faire ça accès to chape ba pareil du polo mais poto yeba ba mécanisme to pe ba pareil on to ça on a ba base à quelle matière pour la effet ça biso ba retour mais bon basali ba tol na ba aluminium banda ko ebele na Congo banda ko ezaka na batol wana to ke mo ya Congo pa pourquoi et conserver parce que l'aluminium a conservé chaleur à moi pendant quelques temps na bakoko soit ba diko dégager on a kata ndako yepesa mulunge moko boye et mulunge wana et pour empêcher croissance évolutif ya nzoto abatu donc quand déjà croissance non o yo évoluer na moi et comme na difficulté c'est que c'est on pas comme na mikakatano. Moi, je suis le hasard surchargé. Parce que les il y a pas briques, il y a pas zélo à PMP. Mais je sais pas comment on a dit des briques, il y a argile, briques. Oh, le lot de l'autre, il y a pas tombé les bandes dans l'Europe. Il y a tombé partout dans le Maroc, partout dans le monde. Espagne, Barcelone. Mais le lot, il faut se trouver dans la société, dans notre société, comme il y a pas mindé, pour aller pour avoir des gens de la dans la sueur, il y a pas qu'on a mis sur la on va dire briques, qui wana pour et pour couper la haute de l'atmosphère la pierre. Et je combattre les autres il y a partout. Les batailles là banda pour na bango ya brique album ba passer histoire ba la dit ba tenir pour le bateau te ko ta na ba kitaba. Donc là le kuta ba boto là ba effectivement royal. Et nous sommes dans la papoter na Italie na Rome, nous sommes dans les États-Unis, il y a des musées cachés au africain monté dans la monnaie. Mais qui m'a dit que vous voyez que na na kata ba mindele na kata ba tumwindu na ko dilisa makamnyo sur ko la mesa on a motumwindu à comprendre. Et le revenu négatif pour les capoyers à la partie, il y a Ernios, dans l'Iwa et Dali, l'Iwa la puisse partout, parce que c'est notre définition, pas qu'on a bango. Parce que tout le monde va lever Angelou, attends, Angelou, mon côté, aller visiter tout le monde. Parce que nous avons pour l'ange Gabriel, l'ange Michael, mais ange Michael et Azali, esprit diabolique, qui peut y aller dans ton bouc, ça va guerre au nion, si vous avez pour ta mokil. Ange Gabriel. Oiseau Yiba, observation, il y a un rayon soleil, il y a un revenu, au moins, il y a un coupé de biseau. Mais autre chose, dans le rôle là, Gabriel, Azou Yiba revenu, il y a fécondation de la ligne, il y a aussi la chimie, il y a un coupé de sa mapélé. Aujourd'hui, on a suppose. Donc, ce total, déjà, tout le monde a fait un cas de Makambo, on ne peut pas y aller, ou Utaki Wati. Aujourd'hui, il y a des gens qui ont la définition, il y a qui ont ça à une place. Nous, vous avez sous la définition concrète, il y a parce que c'est à place na ye, Makambo Izabo et Tinde, Zabo et après Tinda, na Bozo, na place na Utaki. Les bateaux de ça, ma bébé, il y a une intercalation, il y a des viagas, bateau, na accident, Malakata.
parce que bazo collaborer na ba esprit mais le voilà nzambe asaki likolo na sa asalaki ke mutu nyonso ezali attaché na cordon ombilical ya descendance na ye donc ntango tokupaka ntango tobotamaka bakataka biso mutolo so bakati mutolo wana bakozwa yango bakausi yango soit bakundi yango bakoko na yango oyo babandaki famille na bino nde bakozwa yango babendi mutolo wana babombi yango na monde oyo bango bazali tobengi yango planète blé donc oleka blé ciel ya mapata okutana na ligne littorale eza ndelo ya mapata après okota na ligne torride ezali ndelo ezokokabola biso bavivant na bato oyo bakufa etolobaki kuna eza sikoyo siège moko général oyo aza na plusieurs collaboration aokolabore na bamai na basanza ate l'esprit mosusu na kati ya mai bazogere makambo ya mai ate l'esprit mosusu na kati ya mopepe baogere makambo ya mopepe ate l'esprit mosusu na kati ya moto baogere makambo ya moto ate l'esprit mosusu eza etango na kati ya kake ate l'esprit donc esprit eza partout il faut toyekola l'esprit wana le plus vite que possible parce que atie biso na bacontact na l'esprit diabolique ba El Shaddai ba Jehova faut toyeba ke Jehova eza nzambe te mais babimisa na concept ya nzambe soka Jehova ezali premier fondateur ya église témoin de Jéhovah kombo na ye M. Charles Tazeresel oyo abimaki pasteur na église protestant ya 1884 ntango abimi pasteur kuna nde société ya komultiplier babible mpona kala propagande ya mensonge ya mikanda wana bible parce bakabwanaki na bachrétien oyo tobenga yova ya rome bimi kuna o batikali na bible na makambo mosusu bao mpe batikali na modalité mosusu mais ye nde asali société oyo babengi watowe and société trading de biblos komona Charles Tazeresel ntango ye akufi secrétaire na ye komona Eris Nerfort aye kozwa relève wana ye nde so aye kobimisa sikoyo asali continuité ya production biblique wana na 1923 babandi kodistribue bible na bazimbabwe ekoma otambola na bapays africain nde ye atiaki sikoyo mibeko kunaki bato nyonso bakolobela bakolanda idéologie ya église joviste donc bakozaloba batémoin de Jéhovah et so bakufi bakokende na royaume de Jéhovah parce que royaume de Jéhovah eza wapi nade akenda royaume de Jéhovah parce que Jéhovah oyo bazolobela pour le moment azali déjà un grand câble avandaka na Mont Blanc na ngomba oyo ezala na Suisse aza motu ya 9e rayon violet c'est qu'africain nyonso ozambela Jéhovah aza ta perdition ozambela nzambe te donc vivre boye tobikana to na nguya nzambe mais toza déjà perdu banda kala yango tozekele kwa tozali lié na baénergie ya moi na makambo tu parce que je pense que ezosalama automatique à partir ya bilembo oza batieli biso ezokoprotege biso contre balien te contre obstacle okasake l'église ela nde ezokokokitisa biso nzoka tobika moto akobika parti ya ora na ye parce que eza lumière oyo ezokolamusa sensation kati ya nzoto soki événement moko ezoya okobouge ekolamusa esprit na yo mbaa moko bite na déplace kaka odeplace événement etikali oya na nsima obele nkombo ya yesu te oyo babele nkombo ya yesu ntango ora na bango ebikisi bango bazoyeba teke lobiko na bango ebutila biso na ora na ye mais obien mpa bakoko na ye ye azopakola yango mpa ya ye oyo ayebi te donc baotambola na bulu yeke tala esika oyo tolobi soke oye na définition ko motu mwindu mpe aza na place na kati ya mokili ayeba sikoyo liwapa na yo motu mwindu balobeleleni liwapa na biso babaki eza mobembo ya planète donc planète eza libanda mokili te baplanète nyonso ezaka na kati ya mokili mabele eza planète na kati ya mokili lisusu mokili aza planète sikoyo na kati na ye mpe so aza na baplanète moi aza planète na kati ya moi wana esprit ezali na kati ya sanza aza planète esprit ezali na kati ya bétoile ezali parce que tant toyekola bétoile toyeba déjà ke baétoile mosusu eza na barole nango par exemple étoile oyo endikaka biso l'avenir ya basauveur to mpe avenir ya bana bilaka donc ntango batikali bilaka eza na bamanifestation ya babilembo ya bilaka esalemaka na chaque génération donc nde biso mpe to bato babana bilaka bilembo na biso deja ezosalema mais nde mosusu bato mosusu baza mbrie bazoyeba te bilembo oyo nzambe azokolakisa na likolo mais nzambe deja ntango azotinda makambo ya sika mpona lobiko ya mokili soki azotinda basauveur soki azotinda baprofete basakoli ya nyonso tu soki bato bakoya na makambo moko ekoningisa mokili bilembo ezalaka parce que ngolusi mbango avaya na mokili bilembo elakisamaki na likolo ya étoile filante oyo bango bakosi kuna ke étoile filante etambolaki na ntango na nkombo na ntango ya jésus so étoile filante wana etambola na vitesse ya 37 000 km par seconde donc wana mpe eza na puissance na yango donc elaka étoile moko ya indication ya kolakisa
avenir ya likambo moko oyo bato bakutana nango mpona le biso bazwa solution ya lobi kwa makambo moko boye mais étoile ya naissance eza mpe na mosala nango nde tobayaki étoile ya naissance eza lié na bachaleur oyo eza na kati ya nzoto na biso ale eya kopesa détail nango na forme de main détail de la vie après ezokotravaille na mosapi ya suka oyo mpona kopesa biso pouvoir personnel donc motu to aza pouvoir personnel esalaka na mosapi ya suka naomona motu to alingo kesimba kisa okesimba ateleki mosapi ya suka chaleur wana kaka soki eye na mosapi ya mibale oyo elandi mosapi ya suka wana akopesa biso pouvoir familial pouvoir ya famille troisième mosapi chaleur wana ozokoproduire pouvoir ya oyo tozokobenga coutumier yango bakoko batiaki bagi kolatisa yango na deuxième mosapi wana mpona makambo etali eza na indication ya pouvoir familial e na pouvoir coutume eza awa na kati ya makambo oyo etravaille na négativité na positivité bapouvoir oyo nyonso 5 onga nazotanga toye kozwa mosapi ya minei babengi yango pouvoir nation to mpe pouvoir politique teke na pouvoir nation awa toza na balumumba ndenge batravaillaki na pouvoir wana ya solo baboyaki trahison ya koteka peuple na bango batravaillaki na esprit peuple wana bénéficie na barevenu ya bomengo na ye oyo batikali lelo oyo bazali egare bazotambola na chargement européenne mpe baza bana misala ya baeuropéenne eli moko te komonana sino changement wana mbulusi moko alobaki ke aza na kati ya transformation politique mpona kobongola nyonso ezonga zero to débute sikoyo na programme ya kosambisa bango oyo kozwa mosapi ya suka ezotravaille na pouvoir divin. Ça veut dire la positivité pour bénéficier dans la misaki on y na makambo ya kitoko po toza na bangubi pana kotambolaka na yango mpe benzela biso makambo etango batoyeki kola nature te tozoyeba te lelo ndenge kaliza makelelaki nzoto motu mwindu tokomozwa nde explication ya nzoto na biso epai ya bamindele wanamuti ali tobazokumela okufa pampapamba okeba nzoto wana bato baokufa pampamba na kibolenge bazokotevie yango pasi bakokona biso ya kala bamisu bakufa te kakufi tolela ye ezalaki avant kufa akovanda umeli doza batalaka motu soko motu akudini na mokili toyaka na bebe mino eza te biso okokanga donc eza na temps oyo ozwala kati ya mokili po miso ekongwama mino ebanda kobota donc ntango mpe bandi parcours de la vie obandi mino ebota po obukuta to tolia biloko nyonso bapesi yo olobo osala makambo nyonso ntango mpo otisa parcours wana omona mino ebandi kosila wana munoko ozongeli wana forme ozalaki bebe ozonvekte kwa legumbami apres okokoka esu kotambola te wana soki tokomoleso baalimentation moko oyo ebanda kopesa yo susu vie mpona ebakisela yo parcours e apres ye moko akose concentre abengi fani asoli na fani atikeli bino munition na ye bozala na bolingo na ozala na bino ere nyonso tu ali omona paf lemsu alimwe ozomona liwa kala ndenge ezalaki po akoti na ye mamo ye moko akosenga nzambe ya bakoko nalembi mokili na yo nasali oyo nyonso otindaki na kati ya bomoto na ngai zongisanga esika oyo obongisi ye mpo na ngo na kufa alimwe azongi kasi oyo autaki soit aske azwi lititi oyo azwi oyo asangisi aleboyala alati nzoto moko akeba nde na sa mai parceke soki okeki kotaka lemi eza na koko moko babenga koko mukishi wanyangi ye tazinda na se ya mai ye so abandi kosala misala ya kekele oyo mukishi wanyangi ana misala ya kekele abandi kosala na mokili physique boye so akekompoza akota na se ya mai avandaka kuna me asalaka so misala ne ya kekele na se ya mai basinga basali te ya kekele komo obima likolo ya mai moto akomana ebuna na se azotravaille eli puissance ezali batika baposaki o te kaka koko na bango moko eli auta mabele me azonga mabele te bakosi parceke biso olobi mbemu azonga mabele te donc bible akosi deja aza na information ya lokuta tolobi nani oyo tobenga koko mbemu koko oyo tozobenga lokola ngobila ngampama oyo asimbi puissance ezokosangisa fleuve congo brazzaville na congo kinshasa parce que koko ngobila ngampama banindeli babatizaki na nkombo ya saint sébastiao abengwaki na 1500 oyo tozobenga 1569 donc ye moto alonga banzete ya baoba nyonso oyo eza le long ya fleuve congo na bichi ngobila wana donc esika batongi oyo tozobenga église saint anne troisième église catholique na kati ya engumba Congo Kinshasa. Donc bakoko baza ebele po toyekola koko na pouvoir azalaki nango mpe toyeba ndenge nini na bozindo ya bacontact parce que bakoko bazalaki na bapermission ya kosola na bamort mais il faut contacter bamort oyo bazali ya bienfaisance
donc on mutuna ndeko na presque au lobage makambo oyo ezali cahier de charge, donc cahier de charge et à partir ya mbulu sima en fait mbulu sima on a kutanaki na moko na biso babengi ko mongele abwakelaki soyi na elongi imaka abwakelaki soyi na elongi soyi wana ekangi lokwa batoile d'araignée azwi suki na ye ya mutu azali suki nyonso tout blanc epembe koko azwi suki na ye wana alongoli yango affronté ana mbunzu alobi na élevé au selon culture africaine topé bantou na fait sur 16 740 000 mémoires 444 000 livres 16 740 000 mémoires 444 départements misa maboko 444 direction des études parce que mon bimbana na kati na yo maintenant ça va livre les abades pour préparer documentation parce que nous devons documenter akamunyo sur côté quoi libala avant ça le nga ba européenne moyen de diffuser la fréquence ya sacrement divin na libala ezate parce que même na boko na biso libala pesa na prière na mo ba bengi en prière ya bénédiction du mariage africain on a sala moté parce que bazate désir ba comme kende pas pasteur pona ba loka ba mo le sous parce que mutu azotia maboko ebi nga tambola raté bon je propose que la mitu na bino ba twaka ngo maboko nzoka ba koko ba boya ti ba tsimba biso likolo mitu awa ko na mitu na biso eza na cerveau ebetaka ebetaka ebisa chaleur moko awa il faut to protéger chaleur wana esika ezokobomba maele na biso yango wana tobi ezali lié na moi donc biso mpe po tosala sikoyo bango na babengi ba rendez-vous du soleil omona pendant l'hiver bandeko so moi ebimika mwa moke wa parce que yo to la moi mais yo to za na kosa makambo wana te yo biso ko to za ba pratique du soleil pour absorber les énergies du soleil pour ébattre la couche pour epesaka okasi na kati na biso to ko ezokopesa mélanine na biso donc makambo liwa ezali fondement de base ya secret ya livre de mort o bako na biso batambola ka yango banda forêt équatoriale na ebandela mokili nda bapesaki déjà recommandation et pas bako wana ni bale ko konzala mpanda kwa utaki na moi azalaki kongela lokola barayon ya moi donc mélanine azalaki couleur mwindu mais alati à couleur ya argent blanc donc argent blanc moi et puis par rapport à 6 heures moi comment les mana 6 heures na tongo et la couleur argent blanc et il va être na 7 heures na 8 heures moi a changé couleur a commis or jaune et il y a moins de bagage sur pas jaune na 9 heures a changé couleur a commis argent blanc 10 heures argent blanc 11 heures argent blanc 12 heures argent blanc air pour que bandera mokila kita ka énergie makate zawana na 12 heures juste chego oko ya mwasi oya utaki na sanza ye pakitaki na butu na minuit énergie pe makate zawana pe na minuit pona opéraka sikoyo na baprière de la lune à partir ya air wana babengi baprière des invocations ozomona sikoyo mutu mwingi sikoyo atiki baprière invocation na ye akoti sikoyo na mafiose ya kobelelaka baeli na bakaprière mais ti sikoyo mpe bazokoasiste te bana na bango baosala bavoiture baosala babiloko ndenge na ndenge mbo basekret ya savoir bako baélabora continuité mais bazokoasiste wana bazwaki wana motoki na bango te yango baosala sikoyo oyo ezokosala baaccident ezokata bapesaki asite biloko nyonso tokosala ebanda otosa biso donc batechnologie ezoya na nsima na mokili ya sika oyo tozoloba omona voiture ezotosa moto apartir amasa makila na ye ate ezoya na vitesse ndenge te komi pembe na motu bamo makila oyo ozamona zodeprene voiture wana na voiture etambola sikoyo na puissance ya masse ya makila ya motu dit makambo ezoya na kati ya mokili bango barespektaki mais tokokanga bango kala mingi te baoyeba sikoyo ke atambolaki malamu te donc makambo ya liwa eza na profondeur moko ya bozindo moye bato ya mabe badevie biso eza te mais lokola motu mwindu nano ayebi secret ya liwa te yango bato ya mabe bazokodevie bango donc bakona so bazalaki soki moto akufi bakoyamba moko ndenge tobengaka bapaster aza na importance te akoya na liwa na bino parceke makambo ya ote ya bino makambo ya bana Israël mutu akufi na minute ya po tolobela makambo ya liwa wana to protéger pe esprit wana mpona banganga kisi bakanga yango te bato ya misala mabe bakanga yango te ekende na séjour nango na esika tokende kopose yango donc bako bazali so moto akufi baobenga biso basakoli ya nzambe bakoko tokoya tosali prière ya protection des morts donc toprotéger bembe wana parce que ntango moto akufaka so tokekunda après 3 jours na kati ya basimitiere eza na balisanga ya bandokoki oyo balandaka bibembe na basimitiere après notre retour biso toke tokundi tozongi
mais eza lisanga bandoki oyo baokende babengi bango banécrophage. Banécrophage bazali lisanga ya bato oyo babongwanaka bainsecte, babiso babongwana baaigle, babiso babongwana bafourmi, babongwani bampese bate kodetere corps ya moto akufaki, babandi kolia bapartie du corps, mosusu bakolia misu, mosusu bakolia motema, oubien bakolia bapartie du corps oyo bango baza yango besoin mpona alimentation ya misala na bango na soloka. Et sikoyo biso so toyebi déjà secret wana tobanda koyeba déjà ke motu to makufi ole totika kaka na kati ya kolela malgré ezali mpasi ya kokabwana motu bozalaki nde bomona esusu te mais soki tolande siko secret oyo tozolobela ya liwa tomona ke toza toujours na bondeko pase akozala na contact na biso na ndoto tosali suivi eza nini kokenda na bacimitiere kokataka bamatiti yango nde ezokogarantir contact ya biso na bandeko na biso bazokufa okanisaka bango. Mais ce que vous avez un cimetière pour passer une journée de pensée. Il y a un examen dans la tranquillité, mais moi quelque chose mais aux ça parfait, parfait, on a eu solo, avec fumigation, attention, attention. Au côté ici, odeur soif, ils ont protégé et bien le contact et l'esprit pour y tamboana, on dit n'endroit ils ont kende et ils ont étouffé si pour autres ont bien le là esprit yamabe. Tous en a makabaliwa, tous en a esprit, autres ont bien esprit ego. Et là, on travailler dans milieu double esprits. On a à PDG de la société ou bien ça la musala mo songolo mais abebisa mwana mutu na mwana ba blokaye corps kosal wana na corps ozobenga astral wana ya koma kizengi ozo bakangi corps kosal wana astral wana mutu akoma kizengi ba moko ozo bakangi mwana bongo akomisi mwana kizengi ya komisi ko porter mwana ne puis kolata ye rapport ya collaboration esprit oyo osala na yango omonele place nyonso tambo be place avandi kwa bwa mwa bitabe. On nourrit l'esprit, on a coupé sa gaïe, l'accès, il y a ma camboise, où ils ont fait bombe à la molili. Vraiment. Et l'esprit, il va l'esprit, il va se au monde, comme ça, mon tuliboma, comme ça, mon tulizengi, ils ont travaillé dans la mémoire à Moutouana. L'esprit, comme sous Bazali, ils ont travaillé dans la carte de Maïkash. Na balonge ndenge na ndenge, bazana ba pouvoir, bazo pour exploiter, milimo ba kufa na banzela ba fleur rose. Omona mutu bazalo kwa ba maikari ba loge o evandi kuna na Congo to na mokili bango batindaka batindi yo pratique oketi na cimetière batindi yo kezwa mutu akufa ena ba condition ba ko ba kezwa mutu akufa ça fait 3 jours na cimetière ou bien ça 10 jours ozana kiri na yo opesa bango mbongo ba okende ba kopere na bato bakengela ba mort ou bien bakengela ba cimetière ba ye kuna bu bakati mutu ba suivi ba pesi ba tomo mbongo ba mpe ba zimbo na bango ya bénéfice et bango ba yelo ka mutu wana to ba yela mutu wana yo zwa ngo bombia a zwa mutu wana akundi yango a zwa mutu wana akundi yango alonela yango fleur rose. On fait la cérémonie à 3 jours, il y a que la maille na rosoir, sombi te la rosoir de to la bilanga. On chaque jour azana bandi ko arroser, soit ko arroser bon poignard, ko arroser maille wana parce que apenda siko kolo nzoto, kolo mutu wana, il faut zona nzoto wana, donc mutu mobimba penda ko yande ya ko arroser premier jour, mutu mobimba ko ya penda. Papa nana posana arroser le. Il faut yana. Parce que vous avez la piège yanganga mususu ayebi ke mutu azosa pratique kwa bénéficier ya ye ayibio bénéfice ya pratique yo salati donc adate le kenga zo vérifier premier jour aboyi opesa mutu wana na ayebi ke te mutu azo landanga kwa zaki te tonga la yibaki nazoki mutu fo donc il a déjà aimant ponzo to ane se coller pour ya tela on se misala deuxième jour mutu wana roya papa na roselo aboyi troisième jour seconde confirmer à te mutu ngo bena mukolo nzoto bakatele mutu kama opesa ya rosoir c'est kakangi na nzoto wana akangi mutu mobimba aréunir akomosala ça donc makambo ezebele ezolekana mokili bato bakotaka okombo yezo ezosala mais kuna na kata gouvernement bandoki bazebele bato bakiti bazebele okombo yezo eza nguya te ezali ezaki peuple po azala mbuye bakotisa makambo ya négativité de façon égaré bato na nzambe
yango fo bakoko ekatisa biso babiso ko tozongela bapratique po bango bando kosala ekopesa bango babizunguzungu soki bali kotumba babiloko basolo wana partout toza omona bandoki bango bandomona na esu te parce que so alingi oleka moko rayon magnétique ya 100 ya liseke efule ekopesa bizunguzungu abosani kose contrôle mbala moko akwei matondo mingi donc makambo ya liwa ezali moto akufaka te okendaka te mobembo ya bisanga ya milimo mpona kokoma protecteur naturel matondo ingeta matondo ndeko na biso tokanisi bosungami ba mituna mosusu oyo ekoti koko kipulu donc neti ayebaki ayanoli yango kaka ndenge adevelope na motuna ya ndeko na biso ya tuni na liboso oyo etikali bandeko mituna na bino tokozwa ngo tokanisi na YouTube tango emission kokota oyo bokotuna tokobimisa tokotuna koko kipulu na poso ezali koya pona lelo ngonga ezali ngonga tosukisi penza boye toza kosenga na biso to s'abonner vraiment ebele na ntemo kya kwanza pona kolanda ba message ba mateya oyo toza kozwa pa koko kipulu pe bandeko misusu pe oyo bakoyebaka koleka pona ete kolendisa biso kaka tozali na kati ya musala oyo tata Mvuluzi Mfumuki Mbangu abengeli biso tika ete nzamba bakoko azala na biso matondo pa ya koko kipulu na kondima lisusu mbela na biso pona poko ato butu na lelo oyo eza pena tamoko toloba précieux bozali kopesa na bana Kongo toyebi ete tango bozwaki yango ezalaki pena na tina ngonga yango ekoki toyebi ke tango mosusu ki tozana bino te tomonaka bino na Facebook bino moko boza kolekisa na bato pe baza kobenga pembeni toyebi ke boza vraiment chargé kasi tango bozo kondima kopesa pe biso na kati ya ntemo kya kwanza pona peke boza pe na kati ya pole lumière wana oyo ya nzamba bakoko eza kotambola na biso banso yango nde eza kosala ete topesa na maboko la main dans la main pona kosala musala oyo matondo na biso bandeko banso tozalaki elongo koko mate bandeko nyonso koko landu koko mabiala bandeko nyonso oyo tozalaki elongo tokutani na poso ekoya po ete tokoba masolo na biso pe mituna na bino egoza kaka esengo tokoyamba ngo na esengo pe koko kipulu akoyanula na ye ndenge tosalaka na ebandeli ya émission oyo ekolanda pona lelo tosukisi boye kimia nzamba bakoko ezala na biso oboyi bakoko fimbwa kekele oswani na Kongo nzala na libumu matondo koko kipulu tokutani mbala ya sima matondo